Mbe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba solo na kombo ya maweja nangila akonga mungali chemaunga mbunga pe na bakota nyonso ya nguya oyo bakoko batikela kibiso pona lobiko na biso ya tamso butu to ezali mukolo ya sengo mukolo ya mvuluzi to tombeli mokili mobimba pe bakoko banso nteke elamu na pambate bakoko balobaki te to kokangola masoki to landeli to pe to sali ya papa kasi soki to neglige kosala suivi ya ba parcours ya misanyo so bakoko na biso basalaki elingo lobake to lakelami mabe pamba te bana Congo bana loposo moindo nyonso lelo bamipesi kofete bafete ya bapaya e bakobenefisie eloko moko te kasi biso bato oyo totie lotomo ya kotombola lokumu ya bakoko na biso na misala nyonso oyo bademontraki bokati ya nzakomba na kati na bango elingi kolobake toza na grande benefice oyo tobanda kozwa na chaque suivi ya kolandela baparcours d'évolution to mpe ya bamakambo nyonso oyo bakoko na biso basalaki ntina yango mvulusi kimbango alobaka ete baoyo soki bapratike bareconnaitre mikolo nyonso kati na kotelengana elingi kolobakenyonso ekotambola na biso elongo kasi mokolo ya lelo biso tokobeta losambo ya le 3 octobre babengi yango priere de 4 pamba te mokolo oyo ya mpasi ya bakoko ezali mpe mokolo ya kodelivraka mikakatano nyonso ya bomoi na biso don lelo tosambela mpona mabota na biso nyonso na cadre ya delivrance parceke ezali mokolo ya mobikisi aniokwamaka bakangaka ye singa na kingo na maboko pe bipai nyonso balukaki bapesa eliwa ya mbalaka ta kasi mpungutulendo ya mbanzavelela alakisaki bondeko na ye oyo azalaki nango envers biso loposo moindo alobaki ete libota oyo ekotelengana te kasi ekokangolama mpona esepela na bolamu ya manso oyo epesamelaki biso na nzakomba ta mokola lelo toyembaka 7 nze trois invocations, deux purifications, un louange, na otozoko benga lokola un glorification. Dans cette chanson, mais le sambo otoko beta to bandi dans ouverture ya journée pona mpepewa na tambwana biso elongo kino poko ape libera na libela. Pamba te tolobaki déjà que tozo kende na parcours ya 2021 kasi lelo tozo lobela non na 9e édition. Nakotombola lisusu lokumu ya mvuluzi kimbangu pamba te bana Congo banéglige kimbangu kasi bazali kokumisa bikeko ya bayuda biso lobi te biso mpe tolongola bikeko ya bayuda pamba te ezolalisa biso pongi tobimisa nde kimbangu le véritable messie sauveur de l'humanité tout entière parce que aza incomparable makambo ya salaki eleki ye titre tout oyo bokumisaka na kati ya babible na bacoran mpe na batora mais lokola bato baza na ignorance tozokende kota ya sikoyo na bongolatolongola traumatisme oyo balatisaka biso na mitu toyeba sikoyo na mokili mobimba vrai messie eza nani parceke biso toyei sikoyo na débat to faire comprendre mokili ke jésus christ n'existe pas c'est un dessin animé bato tyo bazokumisa jésus bakaka kotelengana parceke akomonana mpe te okisa mpe bomoi na bango te ezali colonisation ezali occupation morale occupation morale parceke ayaki te azalaki mpe te mai bafabrike bamasolo basali na bafilme mai makambo oyo biso toloba ya kimbangu ye nde moto ayaki bato mwindu bamonaki ye na bamindele mpe bamona ye
bandele ba koma ba lettre ba mikanda bazana ba secret bazape na ba film bazape na ba makambo ebele o ba bomba concernant Kimbangu mais makambo wana sikoyo elingo ba ndoko monana parce que 2021 eloko moko e bomba na susu te mu pepende e ko dévoiler makambo tout ko e bomba matina se ya ba mabanga donc 2021 tozo kota sikoyo tokuta na mobimba ya Kimbangu wana o ba ba ignoraki. Je te vois que l'église est coupée parce que tant que tu vas découvrir vérité en 2021 et l'ingol bagé bisaka wana nyonso ya colonisation ba poubelle wana nyonso ya binzambi nzambi oya ki ko zipa lokumu ya mutu mwindu et ko zala disparu et mutu mwindu siko a ko élever bolamu ya mutu na akutana na revenir à tout moment. Il y a un zambé bon moi, seko, ouais, bakoko, ekotika la seko, oboi, bakoko, fingu ya kekele, oswani na Congo, nzana liboum. Nzembo ya louange. Ngonga eko, kitoyen bela, voulou zikimbangwe. Ngonga eko, kitoyen bela, nzamba bakoko ma. Ngonga eko, kitoyen bela, nzambia mpungwe. Ngonga eko kito yembela mvuluzi kimbanguma. Ngonga eko kito yembela pako kwa baindwe. Ngonga eko kito yembela mama nzingama. Ngonga eko kito yembela mama mafuta e. Biso to yembela mvuluzi kimbanguma. Ngonga eko kito yembela pako kwa baindwe. Ngonga eko kito yembela olenkumuma. Ngonga eko kito yembela mvuluzi kimbangwe. Ngonga eko kito yembela onyashongoma. Ngonga eko kito yembela nzambia mpungwe. Ngonga eko kito yembela bako kwa baindoma. Ngonga eko kito yembela mama nyamegae. Ngonga eko kito yembela mama wanzilema. Ngonga eko kito yembela mama mafutae. Ngonga eko kito yembela bako kwa baindo kembo na kembo. Awana Kongo mboka nzambe yeye. Awana Kongo ma mesaje bako yembela nzambe. Kembona Kongo kumisa mazambi ya mpungwe. Kembona kembo awana Kongo mboka nzambe yeye. Awana Kongo ba mesaje bako yembela nzambe. Kembona Kongo kumisa abisengo na bisengo awana Kongo. Bisengo na bisengo awana Kongo mboka nzambe. Ba mesaje bako yembela nzambe. Kemona Kongo kumisa mambidi mukulwe. Kembo na kembo awana Kongo mboka nzambe yeye. Awana Kongo ba mesaje bako yembela nzambe. Kembo na Kongo kumisa ma. Donc wana tuyembi nanu nzembu ya louange na glorification. Biso lobi, biso toye, kokabola, mariage. Oyo, église kimbangiste, a sangisa kimbangu na Yezu. Pambate, to lobi, modèle oyo kimbangiste, azo sangisa kimbangu na Yezu, ezali ko zipa valera kimbangu. Misala, tout kimbangu asala, ezo ye banate. Pambate, bande kona biso ba Congolais, ba juima ou ya tripotage, ya colonisation, bazo banga ba mindele, ba sangisi makambu ya mubiki si na makambu ba mindele. Ok, mubiki si kimbangu aboyi makambu na eba sangisa yangu na ba mindele. Alo mipo na biso to buka mbuma. Ya bola mwa misani yonso asala ki esenge to separe mariage. O eglise kimbangiste azo sangisa yena ba yuda. Bako saka biso keote kimbangu aza motinda mia Yezu. Biso bite kimbangu akoza motinda mia Yezu te. Ma wana mwana iloposo mwindo nyonso wako ndima lokuta wana papa diangenda yeki na yango. Parce que l'histoire de Benyon Massange, le Kouta est dans l'église Kimbangiste, ils ont là ils savent na Congo Pongi, moi ils va bénéficier, revenir à Bolam, il y a souffrance à Mobiki Sezate. Donc à Mobiki Sezate, il y a qui le voit Nyoko Amaki, ce que l'histoire de reconnaître va jour na Yewana, Mikolo y a pas si na Yewana, et que la délivrance, il y a bon moi une engana. Quand on dit Mikolo, tout va parce qu'on va Nyoko Amaka, alors ça me bolan yango, ce qui te concentrer yango, tu vas dire que ça il est yango.
toko exploiter ba énergie ba ndoko kango la bomo ina biso pe ko longola biso kat na ko telengana donc le lot ko samba ya pona mabota na biso nyonso de façon mvuluzi oto zolobela a démontrer bokasi ya mon pepe ya pe vers Congo oyé a démontrer ki na ba jour ya pas sinaye parce que mukolo lelo ezali le 3 octobre 1921 ezali mukolo oyo Kimbangu azaki na prison Mbanzangungu kasi bayokaki lokitwa kake na mukolo lelo le 3 octobre lokitwa kake beti prison panzani esali le 12 sous le quoi porte Kimbangu abimi ayebisi ba mindela lobi mutu mwindu akoma mundele mundele akoma mutu mwindu na posote kasi na bwanya na maele par rapport pe injustice parce que mundele lelo azongisa mutu mwindu sima makambu tu mundele. Ok, ma gamba ba Angelou, ba mindele. Ale, ba tout mouindou moussou, ba zui ma kambou, ane pe ba Angelou, ba bongo li angon andenge na ba angome, ba zangi ba kombo ya ba Angelou, ba tout mouindou. Parce que, toko kende kou nan la vouvoam, toko yo ka ba zan ba Angelou. So, tout ni ba angon, ma gamba ba Angelou, bo zui wa, wana bo kopie concept européen. Parce que, ba européen, ba yaki nan ma gamba ba Ange. Biso ba koko na biso ba yeba ba Angelou te. Parce que, so, to luki na palmarès, ba Ange, toko mou nan ba Gabriel, na ba Mikael, ne ba zaye ba mindele. Mais tu que ange bazali bazabolo parce que bazali batoma papou parce que yo mutu mwindu ozui makambo wana wapi pona obando relaxa bana Congo ke ange Gabriel et ange mambwe na zalak to ange ilunga les mensonge donc biso to botam na puissance ya ko détruire ba ange l'union sous parce que bazan nguyate ba ange lu bangwana ko to ba arabe ba benga ba djinn ba arabe bazan 99 ange lu 99 djinn donc 99 esprit. Il y a un autre bac, les anges, ce n'est pas pour l'homme noir, parce que les gens ont un esprit. Mais ce n'est pas pour qu'on ait un esprit. Les gens ont un esprit, mais ce n'est pas pour qu'on ait un esprit, mais un ange. Tu peux être un ange, un chrétien, un 72 ange. Si les gens ont un 72 ange, tu peux être un 99 dignité, mais ils ont 450 esprits divins. Il y a un tout mouindou. Vous avez le roi en tête. Ya ba bikolo nyonso oyo esala mokili oto pe esala libota ya bato mwindo. Da mokola lelo ezali mokolo esengo mwana Kongo nyonso esiko ezali kumisa mvuluzi. Kumisa nzami mpumutu lendo ya manza velela pambate mobiki siki mbangwa yaki. Pona kolongola nga naona minyololo. Kolongola nga naona kidiba. Oye lali saki biso pongi bo mengwa mboke zo bimezo ke tonga Europe zo ke tonga Etazini. Biso tigalika yolela. Ayoko fumola biso misu. Pona to sala batu solo lokola batu nyonso kasi bakanga kiye pona ba pesa eli wa mbala kata na mukolo le 3 octobre le londe za laki mukolo oyo nzakomba alaki saki bakamu isi na epe elonga na e na nzela mvuluzi Kimbangu boloko epanzana ki Kimbangu wana bimaki na prison parce que basambi saki le 13 septembre 1900 devant Capitaine Tiz Azaki Indien, roi Léopold de Mutabengi Saki, pour nous exécuter Kimbangu na Mbanzangungu, et on va appeler Saki Mbanzangungu na Kombo na Tizville. Donc, on va baptiser na Bamboka na Bissot, on va baptiser pe na Bissot moko batu, on va baptiser pe na Bamboka. Bazui Mbanzangungu, on va baptiser na Kombo à Tizville. Et ça déjà colonisation. Bazui Bandundu, on va baptiser na Kombo ya Banningville. Monsieur Émile Banning, Azaga Mkuse, Mundele, délégation toujours à roi Léopold II. Bazui Mbandaka en Équateur, baptisant on a combo ya Coqueletteville. Bazui Lubumbashi, baptisant on a combo ya Elizabethville. Moi c'est roi Léopold II. Donc, ba baptisé, ba étendu, na biso nyonso yango to lo baquet, to zali toujours ba wumbu, parce que biso mo ba baptisa biso. Ba mboka na biso, ba changer ba kombo po, ba yaka ba kata biso maboko, ba sala ba pillage, ba sala ba dernier de canaille, nan to sambisi ba ngote, yango to bike, to kosambisa ba mindele. Dossier obiso to botameli angwana. Dossier obiso to yena ngo, to ye, po to sambisa ba mindele, parce que ba zon di maté, ba zon ba, se goza pouvoir. Kasi to yena pouvoir anza combat. Pouvoir wana, ezali. Likolo na nyonso pambate Kimbangu bakangaka azaka ye moko me mukolo lelo mukile tremblaka bayokaka lokito ya kake
Kimbangu abimi, ezaki Yesu te. Soko yo Congolais to pe Africain olote ya Kimbangu, yo zote ya Yesu. Africain ni bozana, nani yango azana témoignage ya Yesu. Mundele moko tazo wanga na bi ke Yesu azana traste. Mais bino bana petit esclave, bozo semisa makambo ya Yesu yango to bito okuta na bino na fimbo ya kekele. Poto yeba Yesu bino bochela bizo batapage, asala nini pona bomo ina bino. Bakange kimbangu ya solo na mbanza ngungulu tendele solo bomoi ya seko liloba ya nzambe ya ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biso ekotika la seko bakoko na biso ya solo ya loposo moyi ndoba ye baki nzambe sena bongola meso Liloba ya nzambe ya ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biso ekotika la seko peve ya Kongo ya solo na bilenge nyonso ya mboka Kongo solo bomoi ya seko Liloba ya nzambe ya ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biso ekotika la seko Wanyana mayele ya solo na bilenge nyonso eloba kikimbangu solo bomoi ya seko liloba ya nzambe ya ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biso ekotika la seko bakoko baindo ya solo banyokwa maki pona lobiko solo bomoi ya seko Liloba ya nzambe ya ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biso ekotika la seko peve ya Kongo ya solo na bilenge nyonso mangongele solo bomoi ya seko Liloba ya nzambe ya ngonde bomoi ya seko ya solo oya bakoko na biso ekotika la seko donc kimangu bakangaki na mbanza ngungu mukolo lelo Na wato bike, tozo kesiko na centenaire ya kimbangu wana, toko ye ba batu na program oyo bako lakisa. Ba kimbangiste bako lakisa makambo wa Yezu. Paske bango ba zipa deja kimbangu. Bazo ko soutenir colonisation. Paske bazo benga kimbangu simo. Biso bite, mutu nyo soa ko benga kimbangu simo, ao beneficie na yena nguya kimbangu te, ao beneficie pe na reveni Ya misanyo so mvuluzi kimbangu wa salakite. Biso to obenga mvuluzi. Paske aza mobikisi. Aza simo te. Alibangu shuko batika na kombo ya simo. Eza li kombo yo retarde. Reveni ya misala o kimbangu wa salakite. Paske koko abo ya ki kolonizasyon. Ale papa diange ndake sinye kolonizasyon na ba Belge. Bomoni azwi nkamba kuna na ba Kongo. Loko azali na kompleks inferiorite. Ya ba na Israel. Ake jwa. Kombo ya Jérusalem aye na yango susu kuna yoko bakisa yosu kolonizasyon donc Jérusalem ebo tami susu na ba Kongo tala buzoba donc kambe komi nouvelle Jérusalem mais pourquoi bino boko eleve ba kombo yo ba koko na mino batikela ki bino te batika ki nkamba nkamba eza loko la mokaba ceinture yo ye olongole yango mokaba okomisi yango Jérusalem parce que Jérusalem kuna na Israel ti lelo yo Batu ya o tozo kubenga loko la Palestine. Barabi na ba kretien bazo potane la makambo wana ya Jerusalem. Mosko yo gezo wa mboka wana o ezo kubimisa bitumba. Na kati ya Israel na Palestine. Bazo wana solution te tile lo bazo potana. Dosye za tin Amerika. A yo yele ngo o yoko chango susu na nkamba. Nkamba komi Jerusalem ya sika. Donc les alliés complexes, il y a infériorité de ba papa wana, batambola ina ba kidiba. Papa ndaki ko envier vie ya ba mindele, le ko ba mindele ba kosa ki bango na Bible ko Jérusalem, les alliés mboka sika mboka nzambe, ali bango ba koti na démagogie wana de ba juif Jérusalem wana ba yeko implanté amon en kamba. Mais biso ko toye ko déloger Jérusalem ezaka na kamba te. Ba Congo jamais goza na Jérusalem kuna na kati. Wana ezali complexe infériorité ya papa diange na biso za ba complexité biso atoyé toyé ce ko zongi za ma belé na biso na ba kombo ba koko na biso toyé bo ma ba kombo tout o ba lati biso ya colonisation poto koma libre to fonctionner sur ko selon notre propre fréquence parce que ba bi mutu pona a se retrouver na fréquence ya mobimba ya bo moto na esengeli
azala accompagner na kombo na ye oyo ba pesaki na munoko mboka a part kombo wana eza na kombo musute oyo tokoko bakisa likolo ba kombo na biso donc ba kombo o tozala ngo ya mwana ndetika ba kombo tout ya ki na colonisation tokoboma yango kasi lelo toza toujours na reconnaissance ya mobiki si na biso mvuluzi kimbangu o ayaki okango la biso ayaki kosiko la biso pe ayaki kotesa biso nzela ya solo poto longo la boumbu oyo kasi misala na nyonso bazipaki yango suite ya lokuta ya papa diangenda na ba belge ambi biso bike biso to lobela ande kimbangu to lobela diangenda te Église qui m'angiste kuna bazolo bela papa diangenda na visolo kele na dialunga na baweli ba pesi ba ba titre mais ba tei kimbangu te kuna ba tei Yesu na ba DF pe ba komi na mire na bango ke kimbangu la envoyé spécial de Jésus-Christ biso bi tokoye ba Jésus o atinda kimbangu parce que kuna baza déjà na tripotage ba bandaki Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu toluki Comme moi, envoyé spécial dans la Bible, exacte. Comme moi, j'ai une Bible, exacte. Bon, il y a un envoyé spécial, il y a Jésus. Comme moi, il y a un Mukanda maître, exacte. Tant Bahiko bimisa Jésus ya moto mwindu. Donc bazuka concept européen wana ba baloli ya mosiko na ndenge na bopo na bakosa ba congolais. Bakosa ba africain. Ke Jésus moko ya moto mwindu azalaka kombo na ye papa dialungana. Pourquoi bazui dialungana ba bimisi Jésus-Christ ya moto mwindu parce que abotamaki le 25 mai 1916. Ah, ba bimisi Jésus ya moto mwindu. Tala démagogie. A Jésus mopé akufa kotwa kende yebanate mais batikali toujours na batapage ya kote kolo Jésus bon Jésus a komi moto mwindu na sens nini so munela ego la kisabino Jésus a blanté o ba kosibino na ba film otikali na ignorance totale bo vérifier te kasi bon dimi na loyenge mais frère Patrice déjà embela ki bino ngo bien parce que film utango egoya egoya na justification Pour nous, nous avons un tripotage tout à l'heure pour nous. Jésus nous a dit que Jésus est un homme. Jésus est un homme. Cela veut dire que nous avons un homme qui est un homme. Parce que comment nous avons un homme qui est un homme? Nous avons un Jésus Christ est un homme. Après, il y a un homme qui est un homme. Une histoire qui est bête. Et ça, vraiment, la logique est un homme. Mais frère Patrice a dit bien qu'on me le dit souvent que Jésus n'était pas noir. On me le répétait qu'il était tout blanc. Jésus était juif, hein? Il n'était pas de ma race. Mais ce que moi je sais, il est mort pour moi. Alors frère Patrice Tokangiwana, n'engeni baibisa que Jésus n'était pas noir. Il était juif, il n'était pas de ta race. Mais pourquoi tu nous confirmes qu'il était mort pour toi? Bobanda Koufa, Ozoane. Congo est bon. Donc, ma quelle est l'année sur votre communauté? Communauté internationale bantou a planifié le programme. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Dans le temps, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Jijana et Kolanda, il y a des noirs qui ont été en train de se faire. Il y a des démagogies. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Parce que vous avez été en train de se faire. Vous avez été en train de Olé bosse elle en propagande, bosse elle en marketing. Bino bo néglige ma kamuna bino, bino bo commence elle en débat na Israël misala. Ça veut dire ba frère Patrice, ba Lor Mbongo, ba Otozo, ba pasteur, na ba sœur, na ba frère chrétien, na ba musulman africain, ba bosse elle la baninga misala. Ce sont des esclaves, ba bosse elle en zambété. So aux africains, aux commis musulmans, aux autres épaulés, ba arabes. Pour tous les peuples du monde. Si on a fonctionné dans un pays, selon logique, il y a un moment où selon commencement, il y a beaucoup qu'on a. Si on a négligé, il y a beaucoup qu'on a.
to komo diembela na bokoko Adam Eve mais mundé la bota noir té bandeko so mundé la bota noir té ndeng ni minu bokomo kosa ko té to za ba descendant Adam Eve en do bi fimbo ezoya pona justification ya mutu na mutu de façon to tia logique na makamo nzambe pona ko délivrer toute étendue de la terre 510 millions de kilomètres carrés. Il y a un zambé pour moi, c'est que je suis un abisso et que je suis un seco. PV ya Congo, Eli Bilenge, Yambaza ya Congo, Mangengenge, Matadi Mayo, Mboka Elaka. PV ya Congo, Eli Bilenge, Yambaza ya Congo. Mangengenge, matadi mayo, mboka elaka. Bana Kongo, botuna kimbangute, ajaliye mokote, atinda ki banana ye bamesa, bamesa je bate, yalilo bayanzambe, yabakoko. Bana Europa botuna kimbangute ajaliye mokote atinda ki banana ye bamesa bamesa je bate yalilo bayanzambe yabakoko bayindo nyonso botuna kimbangute ajaliye mokote atinda ki banana ye bamesa ba message bate ya lilo ba ya nzambe ya bakoko peve ya Congo eyeli bilenge ya mbanza ya Congo mangengenge matadi mayo mboka elaka peve ya Congo eyeli bilenge ya mbanza ya Congo Mangengenge, matadi mayo, mboka elaka. Matadi mayo, mboka elaka. Pangi, pangi avelela, songa lulendo, betu mbanduka kaku, matadi mayo, konga kukwenda, ndekonanga koti kalate, sala lulendo, bisomo kano kakana, matadi mayo, tokende tokoma, pangi, pangi avelela, songa lulendo, Tumba ndukaka kumatadi mayo kwenda tu kwenda ndekonanga koti kalate sala lolendo bisomo kano kaka na matadi mayo tokende tokoma iloba nzambe bo mwaseko oya bakoko na biso ekotika la seko donc tolobi ake tozobanga mutu te kasutoye uchabo solo likona mesa kolongola lokuta oye vandu kuna na eglise kimbangiste parce que tozolo kamboka Tozolo kamboka parce que tu tei lokuta à travers mobiki ici. Mais tolobi ke kimbangu makamu na ye o ya sala ki bazipa yango ale bazwa groupe ya batumo na bakongo ba inclika bango makambu ya Bible. Ale basangisi sangisi makambu ya kimbangu. Moi so ngana yo génération le loto bénéficier na pouvoir o kimbanga sala ila mi sala izate. Parce que basangisi makambu na ye ba koti si lokuta Mais puis ce qu'on t'occupe là, Abibana, pour la bénéficier, n'anguier, ma camionneur songe à zagi, n'anguier travailler comme un zami pour monter le dans ma zavelle là, et c'est le beau cabo la bonde kouana ya Kimbangu na Bayuda. Dans son monument, tu as vu Kimbangu là, monter dans mes yeux, y a pas la zame de démagogie. Tout n'est yeux ni oh yeux au bâtiment de Kimbangu, parce que Kimbangu a ma camionneur belé 30 ans prison, allez qui n'a yeux, n'a pas encore n'a ya prison, 30 ans. Il y a un poison, un acide. Il y a une prison condamnable. Il y a un tout droit pendant 3 mois, 4 mois. Il y a une cave, un tonneau, un loukier, Parce que tu as un bon yo, il y a un yo, il y a un dimension. Parce que quand je suis un homme qui est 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 un homme Yezu azali dessin animé. Wana tabo matibo kitu twando ye psamino ke Yezu azangu yate mais c'est ki mangu nde azali kolo ya Yezu. Azapeli kolo ya Mahomet. Parce que Mahomet azali chef d'état major aboma ki batukuna na mec akimi na Medine. Alilo bobi misye prophète ya makamu wa Nzambe. Yezu azala kite. Albo fabriquer film
bokoti si bato démagogie il y a film bato bakomi ko lota acteur cinématographique oyo accompagner histoire wana ya démagogie parce que ba chrétien nous tout bozo lota Yesu nana la tiaye bino Yesu parce que bozan photo na été obo lata na makansi na bino wana wana zali ki zungu zungu ya démagogie football la sabe so Yesu on tobi ke film bo ke le kotambo la po bozo chata page ma kele le boloki mokili bozo ko sa bato Yesu azali awa azali koya mais Yesu on to yebi été to mona ni photo na e. Donc, bah, chrétien, bon, se prépare, parce que, qui mangou, aligné, avangé, du coup, vérité, naïe. Par rapport, il y a 100 ans d'existence, oh, yo, beaucoup, c'est lié, ma cambousiko, aligné, à se faire, pour la moukile, découvrir. Donc, le monde va trembler, parce que, vous voyez, là, qui m'a sous la démagogie, mais, vérité, je vais, c'est quoi, pour la possible, sangala, il y a démagogie. Kilumbu kwizampe va Congo, banani bamona yo, bandambe bamona yo. Kilumbu kwizampe va Congo, banani bamona yo, bandambe bamona yo. Ya yikembwa nzambe kembo, banani bamona yo, solo bandambe bamona yo. Ya yikembwa nzambe kembo. Banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo kilumbu kwiza ba kimbangu banani ba mona yo bandombe ba mona yo kilumbu kwiza banabila ka banani ba mona yo bandombe ba mona yo ya ikembwa nzambe kembo banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo ya ikembwa nzambe kembo banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo kilumbu kwiza mangongele banani ba mona yo bandombe ba mona yo kilumbu kwiza mamanzinga banani ba mona yo bandombe ba mona yo ya ikembwa nzambe kembo banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo ya ikembwa nzambe kembo banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo vuluzi kimbangu wakanga masambu benajo ilumbu kimosiki beni sukula ntima vuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe nyisi wa monao yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe nyisi wa monao batoto mbangi muzulu mbangi maonso matuvanga fumunza mbize imo bakaka babanzi langa vuluze kimbangu kakwiza ko kwiza kaka kwiza sambu no fulusu kembo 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 nzambia mpungu kembo si wasolwa kembo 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 mvidi mukulu kembo si wasolwa Nzaya yoso kembe, nzaya yoso kembe, la babo bakwiki, la munzambia mpungu tulendo. E kembo, kembo, kembo amaweja, kembo osi wa solwa. Solo se solo, nzambe, ya bakoko nabiso, nzambe, ya mvuluzi kimbangu. Nzakumba olenkumu. Tobele liyo, nabukasi, ya likolo nase. Pona kolongo la biso kat na minyololo oyo e umeli tango molai. Pambate, mobikisi, okanga makipe, omika baki mbeka. Pona kubikisa libota oyo. Kango la biso na bipa inyo suto zali. Longo la mikakatano ya bomo inabiso. Olobaki ya mpwa saete, loko la yon dima yiko nyo kwa ma. Pona mukili mobimba ebikisama, lotomo yangu ya wana ekolata biso bakita ya nabino, soki tondime libo solo wele kaki na mukolo mwa lelo. Tina yangu biso bilenge, koto mbale, tozaline sika ya kubata mate, pe tozaline sika ya kukimela te.
to zongisi matambe na biso pe longi na biso epai na bino bakoko bwa biso na tina ete bosikola biso pasi moluti bobikisa biso lolenge nza komba abikisa kibino boka usapinzoli na biso ya pasi oyo umeli tango molai libota na bino zali kotelengana bolobaki bokolakisa bokasi na bino soki to tche kombo na bino pe kombo na nza komba liboso solo bondeko oyo nza mipunguto lelo ya mbanza velela otongaki na bakoko na biso ezalaki ya kozongisela biso elikya ya manso oyo tobungisaki tosengi nguya ya bizibeli nyonso mpona tozala na makasi ya kolonga momekano oyo ezali koya liboso pamba te bolobaki ete bitumba koya liboso kasi biso nde tokokata yenda mpe tokosilisa ngala ya bitumba wana botondisa biso na bokasi nyonso oyo bosalelaki misala lokwa tokanisi bino moi mwa lelo na bosolo nyonso botambolaki nango na kombo ya nzakomba solo bolakisa bokasi na bino mpe bokausa mpinzoli na biso pamba te nzakomba akausaki mpinzoli na bino uta le 3 octobre 1921 boloko mapanzanaki mpe lotomo wana ekendaki libela na libela mpona kozongisela biso elikya oyo tobungisaki pamba te bowumbu elutaki mbeka vuluzi kimbangu solo onyokwamaki mingi mpona biso na ntina ete na ntina ya kolakisa biso nzela ya lobiko na biso ya ntango nyonso zongisela biso mobimba ya bomoto bwa biso mpona toyamba nguya oyo nzakomba mpe bakoko bwa biso nyonso batondisaki na kati na yo mobikisi mapamboli nyonso olobelaki mpona bolamu ya mokili mobimba elata biso banso na mabota na biso na misala na biso na nzoto na biso mobimba mpona kokangola na yango mokili mobimba mpe tozongisa mokili na maboko ya nzakomba mpe bino bakoko na biso mvuluzi kimbangu solo lakisa bokasi ya mupepe ya peve ya kongo na mokolo ya lelo mpe libela na libela kati na bomoi na biso kati na mabota na biso pamba te pasi moluti soki obikisi biso te nani alisusu akobikisa biso obikisaka biso uta eleko ya bowumbu ya bamindele na kati ya mabele na biso bakataki biso maboko bakangaki biso fongola omonoko singa na kingo mpe babungisaki biso bosembo na nzambe oyo ezanga suka kasi yo yaki na eyano ya kozongisela biso bisengo ya manso oyo tobungisaki moi mwa lelo oyo pasi moluti biso bilenge tozangi lobiko ya solo oyo elakisaki mpwasa uta 1921 na etando ya mbanza ngungu mpe na baboloko nyonso oyo otambolaki moi mwa lelo oyo nabeleli yo na kombo ya olenkumu nzakomba omilakisa na kati ya bamabota na biso nyonso osilisa bapasi nyonso ezali kopesa biso pasi na nzoto ezali konyokola makanisi na biso lokwa toyebi bino solo bomilakisa kati na biso na butu mpe na moi olobaki bokausa mpinzoli na biso soki toyebi nzakomba moi mwa lelo oyo toyebi nzakomba mpe toyebi bino na bosolo ya manso oyo bolakisaki ata bawanganaki bino kasi moi mwa lelo oyo toye kozongisela bino lisusu yenda na ntina ete mokili eyeba bino mpe lokumu nyonso ya mai bolakisaki emona na mpwasa mpona biso tobuka mbuma ya bolamu ya mai nyonso oyo bolakisaki mvuluzi kimbangu solo lakisa biso bokasi ya mupepe ya peve ya kongo oyo ofongwelaki bizibeli nyonso makangamaki mpona biso uta mbanza ngungu na ntina ya kotongela biso nzela ya bolamu ya kino suka te mpona mokili mobimba bokasi oyo olakisaki na mbanza ngungu ezalaki mpona kofongwela biso bizibeli ya mobimba ya bomoto na biso mpe ya bomoi na biso na bisika bikangamaki kasi moi mwa lelo pasi moluti tozali na esika ya kobwata mate tobeli mupepe ya peve ya kongo esaa mosala na mokolo ya lelo ebanda kotambola mpona kobikisa bayindo banso na bisika nyonso bazali na bamikakatano ya balolenge nyonso na mikakatano ya mabota na biso na babokono oyo ebatami ezali komonana te na pasi ya kozanga misala na pasi ya kotelengana na mobimba ya bamikakatano ya lolenge nyonso oyo ezali konyokola mpe kozongisa bomoto na biso bato moindu nsima ntango nyonso
pambate boloba kisoki to yebibino ndenzela na biso ko fungwa mabola kisango moyi mwa lelo na kombwa zami pungutu lendo ya manza pelela kombo na nguya ko botingela kibiso ya lobiko ya tango nyoso nzambe ya bakoko na biso tobeleliyo na kombo ya likunzi ya lobiko mvuluzi kimbangu mimonisa na kati na biso pona tolata mobimba ya mobiki si na biso mvuluzi kimbangu pona tolata makasi ya kokanga baza bolonyoso lelo ezali mukolo na bino pe mukolo oyo bino bopesa biso nzela ya koyamba bokasi ya nzakomba pona tosa na yango misala ndenge na ndenge pona lobiko ya mokili mobimba mayele oyo bolobelaki pona eleko na biso bilenge ya nkoto mibale pe bwanya esopanela biso lokola mbula o likolo pona tokokisa mokano ya maloba na bino bambuta za bantu topesi bino banso bakoko bwa biso matondo mingi pona makanisi kitoko bozalaki na yango ya kofongola biso misu pona toyeba mokili mobimba bolakisa bokasi na bino liboso ya bazabolo nyonso bazali kolengela pona kosala biso mabe bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso mpona kosukisa ndelo ya mabe oyo ezongisi biso nsima ntango molai lokumu na bakoko pamba te bango nde ebandeli ya mokili etikala se bongo oboyi bakoko na biso fimbu ya kekele oswani na kongo nzaa na libomu donc lelo ezali mokolo ya peve ya kongo etambola bipai nyonso pona kokangola libota oyo eumeli na pasi pona kolongola biso kati na kotelengana pamba te mvuluzi ayaki alakisaki bokasi na nzakomba pe ya nzambe mpungutulendo ya mbanza velela alobaki ete misala na ye kotelengana te kasi bokasi ya banguya nyonso oyo asalelaki misala ekolata baye oyo bakotombola bosolo wana elekaki na mokolo mwa lelo mokolo ya lelo ezali mokolo ya sengo mpona biso bato ya lelo kasi ezalaki mokolo ya pasi pe ya mawa mpona bakoko na biso ya kala pamba te bowumbu elutaki batiaki bango minyololo ntina kingo bakangaki bango fongola o monoko e biso mpo tobikisama esengeli tokanisaka pasi ola lokumu ya bokasi nyonso oyo elakisamaki na kombo ya nzakomba totondo totondo mpona likunzi ya lobiko likunzi ya elonga mvuluzi kimbangu oyo alakisaki biso mobimba ya nzambe mpungutulendo ya mbanza velela oyo ebombanaki kati na ye mpona lobiko ya bayindo banso pe ya mokili mobimba totondo mpona biso moko bilenge ya nkoto mibale oyo tobotami na lotomo ya kovandisa bendele ya bonzambe na biso ebungaka kasi moi mwa lelo oyo toye kozongisa yango mpona totikela bana na biso continuité de programme totondo mpona bakitani na bakitani oyo bakoyingela nsima na biso mpona kokoba yenda na bisika oyo biso tokosukela liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na kongo nzaa na libumu nzambe ya bakoko na biso nzakomba ole nkumu onya shongo nyamolo ibanza nzambe mpungutulendo ya mbanza velela tobeleli yo na nzela ya bizibeli minei oyo ebombi sekele ya mopepe ya mbongwana etambola na etando ya mabele ya mokili mobimba na ntina ya kosikola mokili mobimba mpona nyonso ezonga ya sika na lolenge nzakomba alingelaki ezala bolobaki ete mopepe na bino ya peve ya kongo ekoningisa mokili mobimba yango tobeleli yango siko na kombola nzakomba solo etambola mpona kokangola bomoi na biso kolongola biso kati na kotelengana kolongola biso kati na kidiba kopesa biso bokasi ya solo oyo tokolongela bitumba oyo ezali kozeya biso liboso solo mvuluzi obundaki mpe olongaki bitumba olongaki boloko mokolo mwa lelo olongaki liwa ya mbalakata ntina yango tobeleli yo olakisa biso bokasi wana totambola nao elongo mpona tolonga baboloko oyo ezoya liboso tolonga babitumba oyo ezoya liboso tolonga bamikakatano nyonso oyo ekotungisaka bomoi mpe bomoto na biso ntango nyonso pamba te olobaki ete soki totamboli na kombo na yo solo na bosembo ya liloba ya nguya oyo olakisaki pwasa
mobimba ya bomoto na biso ekokangola masolo pe misu na biso makofungwama mpepe na bino ekosikola biso pe ekozongisela biso esengo ya manso oyo tobungisaki mvuluzi kimbangu solo tobeleli yo na kombo ya Olympe Munza Komba oya na mpepe ya PV ya Congo mpona kotumola lokuta nyonso ezali kopesa mokili nkokoso Nzambi mpungutu lendo ya mbaza velela atinda kiyo pona kubikisa biso kat na pasi ya minyololo oyo ekangi biso munoko tango mulai. Tobele liyo mvuluzi kimbangu na lokito ya bambuta za bantu. Obi misabu kasi nyonso oyo bakoko babiso elongona nzakomba batondisa kina kat na yo. Pona kukata singa ya boumbu oyo umeli tango mulai. Mpepe na bino elata biso nzoto mubimba. Pona tokanga milimu nyonso na mbindo tolongola biema maji kindoki pe manso oyo ekozongisaka mukilisima tango nyonso topesi yo mvuluzi kimbangu matondo mingi na musala malamu osalaki ya kopesa biso nzela pona tokutana na bakoko na biso Nzambe ya bakoko na biso otindaki mvuluzi kimbangu Pona kolongola libota oyo katna kotelengana. Pona biyano ya mikumba na biso emonana solo. Pona tosepela na nzakomba elongo. Lokumu na nzambi mpungutu lendo ya mbanza velela elongo na bino bakoko bwa biso. Mola kisama na banzaya na biso nyonso. Na mabota na biso, na misaya na biso, na manso obo moto na biso ekolukaka butupe moyi. Pona totato la kombo na bino mbala o mbala. Ndenge bobongisela kibiso bomoi ya tango molai pe yakino sukate mibu na mibu mifiku na mifiku sanza poso mikolo na mikolo mukolo ya lelo ezali mukolo ya bosolo mukolo oyo lakisa kibokasi ya mvuluzi bikisa biso kat na bokono pe mikakatano ya lolenge nyonso lakisa ya solo ete oyaki pona kosikola biso kat na pasi Ya minyololo oyo ekangi biso nzela tango molai. Tobeleli kombo na yo mvuluzi kimbangu kombo na nguya nyonso. Pambate oponamaki pe otindamaki na bokasi nyonso na nzakomba. Balola manso ya mokili mobimba ndenge olakaki na nsilulu na yo. Na musala munene oyo bakoko bwa biso bapesaki kat na yo. Olobaki yango polele ete eleko na biso ekoleka te nyonso ekobongwa na nsika. Mvuluzi kimbangu solo olobaki okotondisa biso na nyonso pona tokokisa mukano ya maloba na bino pona mokili mobimba elata langi ya sika. Fongola misu na biso pona tolongola bosoto nyonso ezipi mokili likolo pe na se. Na se ya mabele pe bipa ibiso. Pona tokangola mokili mobimba. Bolobaki yango polele ete libota na bino ezali. Bolobaki yango polele ete liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso tobungisaki. Pe ekotelengana te. Kasi ekokokisela biso mokano na nzakomba. Tobeleli mupepe ya peve ya Kongo. Ezongisela biso boyebi pona tososola mokili malamu pe toyeba ntina nini nzakomba apesaki biso mokili mobimba pasi na bino ezali bisengwa na biso bakitaye na bino pona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala o nzakomba apesaka kat na bino topesi nzakomba matondo mingi lolenge akelaki bino bakoko bwa biso Pona bukabela biso likabo ya bisengo ya libela na libela. Tosengi bokasi na moi. Etumba biema majiki ndo kipe nyonso na soloka. Bokasi na sanza. Ezongisela biso bolingo ya ebandeli ya mokili. Bokasi na minzoto. Efongola biso misu pona tomo na musika. Bokasi ya mabele. Ela musa makanisi na biso pona toyeba nini toyela kosala na kata mokili. Pona topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakomba etika la sebongo
oboyi bakoko na biso fimbu ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu bongo la meso mwene totondo pona nza komba pe mvuluski mbangu elongola bakoko banso ya mukili mumba pe biso moko bilenge koto mbale na bakitani ya bakitani oyo bakoyingela pona kotombola misala oyo na bisika obiso to kosukela Ilo banzambe bo mwaseko, oya bakoko na biso, ekotika la seko, oboyi bakoko fimbu ya kekele, oswani na Kongo nza na libumu. Donc, mkola lele zali mkolo ya sengo, totombeli bakoko nyoso, nteke elamu, nteke elamu, na komba mvuluzi kimbangu, nona 9e edition, pe nza komba. Donc, importance, ya kulande la gaba jou ferie, ya bakoko, tolobike, mkolo lele kongo mbimba batbando salate. Afrique mumba batbando vana nanda kuna mkolo lelo ezam kolo kanisa mobiki si photo bénéfice ka suko reveni ya ba parcours ya misanyo suko ya salaki ya salaki 30 ans ba prison donc 30 ans ya salaki ba prison chaque prison le kaki ezam ba reveni o ngalo to kozwa soki to landeli makambo wana mais soki to landeli na biso makambo wana to vandi to ozela ne yezwa kufela kibino muta kufela golgote talibi sote Yo mwana Kongo zola la pongi, yezu wakufaye na Golgota, yo sayo lango matanga na Kongo, oza ya Goloka. Paske, mtu wakufaye na Golgota, akufele yote. Bo yo, ovanizi na namboka, nozo saba matango, akufele kenga, akufele nga babanda, akufele binu, bozwani. Ese, pasi na mine sila, tisiko Kongo zole la kakata. Po, bolati masonji. Yezu wakufaye binu yote, mebino bolati ya mwana mitu na binu, morale ya lokuta, morale kolonial. Kongo mwimbe kumi na bosoto. Yezu akufela kibiso. Akufela na kumba Golgota. Naba konzi. Naba bocho, baboti biso. Bakoti na babuso baana. Siko biso to yolongula buso baana. Puna to efase memoire ya Yezu. Na mituna biso. Toko masiko ba homme libre. Paske morale wana kolonial. Ezo ko zipa mwana Kongo. Mwana loposo mwindo mwane. Azala na mayele ya ko transforme. Bo mengo na ezate. Po ba lati se buso ba. Ezipi kaboshi. Asko toye na mpepe pe vako ngopo na kolave ba kaboshi ya batu mwindu nyonsu tu defaso tolo mwala buzoba wana. Mutu tu ya mwindu kwa kolo bagyo yezo akufela gengayi eza buzoba. Paske akufela gyo wapi. Na dati nini. Eze mutu akufina Golgota. Akufeli yolosa matanga ya basoda bazo kufa na katanga na ba esta kongo. Pona kubate la territoire na biso. Pona kubate la yo. Yolosa matanga ya sodate. Yoko mwosa ndo matanga ya mwana Israel. Asko moral wana eza moral poibe toyo kolongola yango to tsako moral ya kimbangu yango nde ezali véritable délivrance pona l'humanité tout entière et surtout pona biso batu mwindu parce que kimbangu akufela ngana yote kasi amika bakimbeka pona ko telemela buzo banyonso o bakolonizateur bayaki nango ya considérer biso comme petite esclave apesa biso ko bomoto ya solo toza ba responsable devant bomengo na biso et cette responsabilité Yango, toujours pour Nabitumba Souka, pour na, tous ces jusqu'aux opportunités et responsabilités, parce que Tobi qui pointe à 1960, indépendance est fait sa marathé. Indépendance, tout l'Afrique m'a mis à tripoter. À ce côté, il y a une véritable Kimpuanza. Donc, la véritable indépendance, c'est Ali Moutou, à sa libre, la spiritualité naïe. Et mais ce que tout le monde dit, c'est que tu as indépendance. Mais bah ça va chrétien donc spirituellement dans le coup de bolongwe na bohumbuté pour indépendance ces ali qui pointe au kimbangwe yeki na mwezala ki na ba plan nyonso mutu mwindu az comme asko libre devant bo moto nae devant bo moinae mais les autres ana liberté mais ba tuzo ko tatoné ba zo voté to zo ki indépendance na 1960 bo zo ki indépendance makambo bo c'est la tile lo écriture ba paya la classe bo zo tanga mino ba paya Kolia, ezo ou talibanda, Europe, ezo e la bino nambouk. Makambou nyon soubo osele eko defa, bosko indépendance, yon mou bino bolo be indépendance. Na tozo indépendance te, se ave di foto se comprendre. Parce que tomoui batebele batangi klas, me bazo comprendre makambou te. Tomoui na klas yon mou wane, zaka bouzo, ba mounde la koti, ba mou pou baza la toujou, na concept wana, yako développe demagogie. Na biso sko toye na klas asika, Pour tout l'accès sur la logique des affaires, il y a réalité à mon kili, n'est-ce pas à peser la bichouan. Donc, mon kola lele, mon kola sengo, kongo mubimba, et bando vanda nandaku, mais il y a la journée payable, bako bando fouta batu. Même ça, les rosalate, par rapport à la reconnaissance, il y a un grand messie du monde, qui s'appelle Vuluzi Kimbangu Diantumunu Akialwenga,
On a démontré qui bokasi yanza komba, aleki Yesu, aleki Mahomet, aleki Bouddha, aleki batitre tout au bout de la Bible, aleki Abraham, aleki Josué, aleki Élie, aleki Moïse, aleki Samuel, aleki bakombo tout au bokumisa na mokili. Vous savez là ma propagande, Yesu azali kolona bango. Parce que ça l'a dit 30 ans prison. Balé ça a été mais Mbappé ça a été logo mabé à poison mais t'as la santé ça a été non mais ce que Yezo a salé ta prison il y a jour mon côté santé à Rukonda Yezo balak ça a été non un film parce que on a payé ça a été mais Yezo on a balak ça a été non un film mais a déjà moribond a la santé malade monte à Rukonda qui m'a monte ce que yo qui m'a guisté Oya goye ça a été ce que côté Yezo t'as tiré qui m'a nandé t'as yo canate ma camo et t'as l'obligé d'avoir conduit la politique par Rukonda parce que ça va s'enflammer. Mon kilo est coupé, la montre est coupée, le monde va trembler. Kasi mon kilo est coupé. Parce que, tu vas na mesa mon kobisona bino ba kimbangi, c'est pas tout ça remise et reprise pour. Bon là, tu comprends kimbangu, il y a démagogie, botei kimbangu, te, mais botei, ba na Israël. Bon, zongi si koko na bino sima. Mais biso sko toye, tu koto kabola, mariage ouana ya lokuta, ou bo sangisi kimbangu na ba yuda, de façon to bon mama solo tout ya ba yuda o ezoko zongi sakaboshi ya loposo moindo sima to elevé siko ba koko na biso par rapport ya misala ki toko ba sala ki pona ngana o to zwa bénéfice ya chaque parcours donc mukola lelo le 3 octobre 1921 to lobi makamu simu nene salama ki o esengeli mwana kongo nyosu abeta ka lisolo oyo na mukola lelo le 3 octobre ke koko na biso ki mbangu ba chaki na prison condamné à mort. Devant le juge Rossina, capitaine Tiz, un Indien, le 13 septembre 1921, na prison Mbanzangungu, kasi avant d'aller kuna na prison Mbanzangungu, anati le 3 octobre mkola lelo, ba yo ki lo kitwa kake beti, prison katani mire pasuki, jimba mwana bimi. Ayo si ba mindela yo bi mutu mwindu, aokoma mundele, Munde la okoma mutu mwindu na posote kasi na bwanya na maelezo mukolo aloba ye makambo wana yango lelo parce que confusion za même na ba Facebook partout ba bazote ya makambo kimango na désordre mais biso lobi que toye na cahier de charge pona ko établir si ko vraie version ya kimbango oyo mwana loposo mwindu nyosu akolanda po parcours na parcours za na makambo na kimbango za na mbanza sanda tanga pesi discours na mbanza sanda makambo nini to kozwa na dachi wana ya mbanza sanda. Kimbangu le 6 avril, makamni to rejoa le 6 avril. Kimbangu na lutende, makamni to rejoa na lutende. Kimbangu na ndolo, makamni to rejoa na ndolo. Parce que na ndolo kuna eza esika o kimbangu la kisaki 7 faces. Mobimba nae. Makangi kimbangu na ndolo. Babite muto, il faut to boma e kaka. Ba katye mike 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 mike, tomba aussi saka ko katye mike mike batala boy, kimbangu mushwa bimi. Abi me obo bo mi zangate ngai ndeye bozo luka bakangi susu o wana mi bale bakati kati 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 bakomi na debi bebe batala mi ya misa to abimi abi ngai ndeye o mi balo bo bo mi bazaba innocent bazu ya misa to bakati kati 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 batala bo kimbangwa katra bimi abi me bo bo mi batumi sa to bo pour rien ngai nde kimbangwa ye bozo luka. Bakangi su kimbangwa na 4e bakati kati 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 batala bo 5e abimi. Ay me o ezangate ngaiye yonde bozo luka bakangi kimbangu susu ya 6e bakati kati bakati batala bo 7e abimi abi o ezangate si personne bobomi bazaba inosangai nde ye bozo luka ça veut dire nandolo ezalié saint donc kimbangu tike biso ba lié saint belé. So bato kimbangisa bazipi makambo wana bazo me mabiso na ba tripotage ya Jérusalem o ezwa mina nkamba to bité nkamba koza Jérusalem ité boni bo komi ko defa ba mboka bato nzamba boye complexe infériorité bino bo juba kombo ya ba bible yango bo komi ko lula eni ese meme bato mwindo ba kombo na bango moko bato ba komo linga kaza la mat bato ba komo linga kaza la sara be exemple nyonso ka ko sara botaki na aja ki mukolo nana kosio na makambo wana yo yebi sara. Sara tango yedi na Egypte, makamu ya sagi na Egypte, bibino boyebi yango. Boyebi na mino makamu te, mais bokoti na demagogi ya Bible, yango siko to yoko sanzi sabino demagogi wana. De façon bo yamba siko verite, oyo, eko lamu sape, eko zong selabiso, mubimba ya manso oyo, tobungi saki.
Il y a un Zambé bon moins seco, ou pas qu'on a pu s'étirer à ce que dans mon colo à l'élo, et ça a lieu le 3 octobre 1921 jusqu'à le 3 octobre 2020, tout ça dans la 99e édition. Tout ça dans une année 2021, pour tout ça, centenaire, il y a ma cam haut. Mais 2021, à début, nous déjà, tout ça, il y a un biso, tout ça, ça va pouvoir. Tout ça, la 21 prière, pour au moins, ma cam n'y a pas de l'école. Parce que toujours l'oba, bah, tu vas tout chater, mais tu vas tout toujours diriger mon pépé et qu'on panza le coutagnon tout et qu'on bloque ma force à l'armement et qu'on kanga ba explosif dans ma camo et zoya mouana pour notre stamps à mondele. Ce qui nous banga à mondele, puis surtout y a ce qu'on aussi sa bango carrière. Il y a massange oyo, ba côté si na mokili, le lo mokili comme il a passe. Dans mon colo à l'élo, il y a mon alliance y a un sa combat. Pe ba koko na biso. Pour na biso to soso la bola munanza komba kati na biso na mukolo lelo ezape mukolo ya alliance pamba te balingaki ba bomba mvuluzi po sango ya vérité yaki nango eyo kanate ba condamné mamoko a mort na kati mboka ne po ebisa bango vérité mais mvuluzi soit le démontrer ki bango ke nga nazali mvuluzi mpepe boko kanga yango te lokwa bobombe mpepe. Et que panza ba prison na bino ne ba mona mo kola le prison panza na ki likunzi ya elonga bimaki kombo na mvuluzi kimbang likunzi ya lobiko abimi pe lobi ba ngomba zene ba minduki me abangi bango ta esi bango abike mundele okoma noir noir okoma mundele na pochote kasi na bwanya na mayele. Par rapport au pays injustice, ndenge nini ba Angelou Nyonso tout ba Gabriel ba Mindele, Angelou nga mona na kate, Ange Kabongwa mona na kate, Ange Kasongwa mona na kate, donc pour conseiller Nzambe makamu. Soit le bike bana onga na kotinda ba royako kanga lokuta na bino nyonso yango to yokolonga makamu ba Angelou. So moni congolais azo yipso makamu ba Angelou tunaye, Ange Kasongwa zakawapi. Ba isa biso na ba siège. Parce que biso to meme bino sango ya planète blé, monde spirituel, yaba koko na biso. Biso ke na alo late. Makambu ya lola nali fe leza masonge. Oba mindele ba eki ko sundo e la ba noir surcharge. Parce que tomoni, ba mari misan ba gangia o lola, li fe lo, met ti le lo, mari misan place a kenda bo ebite. Yangenda, ate eki makambu ya lola, paradis. Nali fe lo, ti le lo place a kenda, a explika ba to gimbangi stete. Or, tant que tu es vivant, il faut te bombarder à ma camounion, tout parce que tant que tu koufaka, n'est-ce pas que tu es dans se retrouver dans le monde où tu dans l'île, les athées, l'île, les athées, l'île, les photo pour nous bannir ça au monde. Qu'est-ce que tu as dit, ma Bible, ma gamboa Coran, ou que l'île, tu es pour que l'île, mais tu contrôles ma chrétienne, tu es au koufa, banda, banda, ou kende, ti l'île, non, ma pèse, so suitité, y a ma place sur ma kei. Est-ce que tu comme l'île? C'est pour comme il fait longue ça quand ni là ba bibi c'est une histoire moko imaginaire ba kangi même il fait loana na ba photo na ba film ba comme la savino ba concept ya l'occulta donc ba comme ba créer mensonge ali ba bibi c'est une sikoyo na ba film pour ba la savino tala li fait loza moto et pe la makasi mais ba to bazo zikate ali kofi kuna lobi to na système ali fait lo veut dire moto et pe la mais to zikate concept on joue ngwa na il soit que il fait loza moto na moto ba to za kuna ba zikate. Bah aussi quand même, bah au fate. Et ça, quand malo kuta, vous autres propagez toujours mensonge. Yango, ezo ko lembisa bokasi ya batu na kati ya mokili. Soko biso to yena délivrance. Po na kolongo la sikoyo. Si charge wanyo sou balati sa gibino. Donc biso, to boi makambo li felo, to boi makambo alola. Ba chrétien, congolais. Ba musulman, africain. Ba oye bondimi concept wana, to kansabino bisaka bo kende lola wana. Par la force. Biso to kende lola te. Tokoti kala na mokili ya Nzambe pona to bongisa mokili parce que batinda ka biso apoto ke lola te batinda biso na mokili pona to transformer mokili etondisa mana bisengo ya balolenge nyonso ko ekocha bomoyi na ngai pe bomoto na ngai na yo kimia na mokolo alelo eza mokolo ya alliance ya Nzakomba pe bakoko bwa biso pona to sosola bola muna Nzakomba na kati na biso. Mukolo lelo ezali mukolo ya ko réunir topé mukolo ya réunification ya baboka sinyonso oyo ekopesa biso nzela pona toko bayenda ya bisika bakoko na biso basukela kidwa mukolo lelo
to bénéficie à la réunification des forces. Donc, les hommes colo oyo, ceux qui ont continué la reconnaissance, ne doivent reconnaître les journées. Et ça, jusqu'à ce que tu réunis, ma force, union, son. Il y a un goût, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, pour na toko basko yende bisika oyo bakoko na biso basukelaki mukolo lelo ezali mukolo ya assurance ya bomo ipe ya bomoto na biso mobimba pamba te elombe mobali mvuluzi kimbangu abetelaki bomo ipe bomoto na biso tolo donc mukolo lelo ezali mukolo ya assurance ya bomo ipe ya bomoto na biso mobimba pamba te elombe mobali moko ayaki komone mvuluzi kimbangu abetelaki bomo ipe bomoto na biso tolo donc yene mtayaki a démontré que l'hôpital moto mwindu pas alo kwa bino pourquoi bolingi ete pourquoi bazokange bomeme na bamérique boye bake makambo nyonso bozo sala pour kufuta yango vous serez jugé yene mtalaka ba mindele jugement alba komi kuna na biblo jugement dernier boko moko sabato Jésus revient bientôt bongo maboko bokataka bato na bakabuko bakautu exploitation mosaki na Afrique nana osambisango po bilo bo précipiter ba moko yote fin du monde yezo akoya kozwa bato akomema bato na lola boma kambo bino bosala na Afrique bokata bato maboko bo disperser ba foyer bato eza condamnable été hein ba pasteur bozo te amote Brute et une injustice, mais quand même, la mikanda, il y a un nina, pour que tu aies un mensonge. Ce que tu as dit, pour débarrasser la Bible, pour débarrasser le Coran. Il y a un déjeuner de Zulu qui, tu as un mot trop, pour que tu aies Samuel, pour Eli, mais pour que tu aies un mot trop. Injustice. Pour que tu aies un mot maman qui ne pas vite. Injustice, mais tu aies un mot Sarah. Na ba mari me boyebi bangote ba famille wana nyonso obote ya gabiso na Congo na Afrique ba africain bazana poto boluka ya biso famille ya Sareza boluka ya biso famille ya Marie boluka ya biso famille ya Anne ya Marthe ya Jassé ya Eli donc mensonge na mensonge wana fimbu nde mutu ekoya na justification. On a colongo la bosoto nyonso tout oyo ezipi kaboche topé ezongisi le poisson moyen de ciment donc mokola lelo ezam kolo ya assurance bokasho kimba mvuluzi alaki saki na mokola lelo boloko epanzani apesaki biso assurance ya bomo ipe ya bomoto na biso mobimba pamba te elombe mobali oto zobenga lokwa mvuluzi kimba abetelaki bomo ipe bomoto na biso tolo aye wani mtu anoko kumisa. Parce que pas sur y a mon acquis pour n'engana autre comme libre liberté on a un goyo toujours que vous jouez un mot non toujours un mot nuance tout est même ça là tout y a ça là qui revenir un mot jour et nuit ils ont qu'on se produire n'a qu'à n'engana yo n'engana on est tout ce que tu as dit qui dit bah y a un mot au bénéficier bon là moi n'attends mais le quoi tu crois du côté la reconnaissance y a pas parcours y a pas pas signe sur ma coupe parce que là qui donc ils a déjà assurance. Il y a bon moi, il y a un ganayo. À moi, tout le monde, je suis au Fagé Zate, à ce que tout le monde va dire, je suis au Maki. Donc, je suis au Maki, je suis au Mama Solo, je suis au Maki, arme mon corps et courant, je suis faible, na moral. Je suis au Maki, je suis accompagné, na moral, il y a bon moto, il y a bon moi. Mais si je suis au moral, je suis au bloqué, je suis au moral colonial. Il y a Bible, il y a moral colonial. Parce que il faut faire avancer bisoté mais et bandeau zone ça mboka sima ernyoso on na congolais dans la Congo mais esprit na dans Golgotha nous dans l'Afrique mais esprit na dans Bethlehem nous dans la Congo mais esprit na dans Jérusalem net ba papa diangé ndo bazala ki ba congolais na nzoto mais n'esprit bazala israélien et on moment ya ke ko précipiter na combo ya ba Juda kuna Jérusalem ayo ko bambango na nkamba ya ka sa choisi combo Jérusalem na Israël ayo la tsango na nkamba nde nkamba ko ma pe Jérusalem ya ngba ote ya ba den F bazu beta toujours makambo ya Bible parce que bo Juda ya combo ba to défi bo ti kuna ad exemple nyonso bo ndo la sabato et ko zalaka ka sir makambo ya Jérusalem wana ba mindele ba la saka bino. Mais nous sommes dans Jérusalem, nous sommes dans le Congo et Sika. Donc, nous sommes dans Jérusalem. Nous avons un monde nouveau qui s'appelle Congo et Sika. Et nous sommes dans tout le Sika. Et nous sommes dans le défaté. Nous sommes dans le défaté. Nous sommes dans le défaté.
na kati ya bomoto pe bomoi ya bato mwindu nyonso na mokolo lelo ezali mokolo ya silence ya bomoi pe ya bomoto na biso mobimba pamba te elombe mobali mvuluzi kimbangu abetelaki bomoi pe bomoto na biso tolo matondo mingi na mvuluzi na musala malamu oyo salaki mpona lobiko ya biso loposo mwindu pe biso bato lelo mokolo lelo ezali mokolo ya peve ya Congo mokolo ya kosikolama pe mokolo ya kolongola surcharge ya bohumbu oyo ezipaka bomoi pe boyebi na biso tango nyonso dans mokolo lelo ya mokolo ya mpepe ya peve ya Congo partout ozali lobanzama bakoko na beyeli mopepe na oyo ya peve ya Congo efongola to pe elongola mikakatano nyonso to etungisaka bomoi na ngai losambo yango wana e mopepe wana ezotambola mpona kodelivre biso na bamikakatano ya lolenge nyonso atobi mokolo lelo eza mokolo ya mopepe wana ya peve ya Congo parceke mokolo lelo mopepe epanzaki priso ya mbanzangungu ale ole tolobela yango tobombi kimbangu tokomokosa o yezu yo mona makambo ya yezu te mais ndenge nini okomi témoin ya kosalelaka yezu propagande eza koloka mboka donc bakongole oyo bakoti makambo wana bango nde bazoloka biso parceke bazobeta masolo oyo ekorespondre te na Congo masolo bango bazobeta biso babeta biso masolo ya golgota babeta biso masolo ya bana ya israel ebongisa mboka te ekotisi mboka bosoto na bakonzi bakomi faible esprit na bango eza lisusu makasi te moye mpe babongisa mboka eza te mpo morale na biso ezali traumatize eyambi bamorale ebele sikoyo ya biso moko eza lisusu na espasi te ale espasi ya bomoto na biso ekomi kovivre sikoyo na bamorale wana kolonial morale musulman eza kolonial moral chrétien eza colonial moral bouddhiste eza colonial ba moral wana tout oyo bana Congo lelo ba africain tout bazoyekola lelo eza colonial parce que ya bino moko ezozela bino donc mutu akokinde lola te mutu mpe akokeli felo te parce que makambo ya bomoto epe ya bomoi na ngai nayo na tosaeli yango te donc toza na obligation ezozela biso ata tokimi yango ebandolanda biso tii mokolo tosalela yango selon logique ya nzambe ndenge atina ya mokili dans mokolo ya lelo eza mokolo ya peve ya Congo mokolo ya kosikolama mpe mokolo ya kolongola surcharge ya bohumbu oyo ezipaka boyebi na biso ntango nyonso repa mokolo ya lelo toliaka diversité ya banature mpona kolata bokasi ya bikolo nyonso pamba te mvuluzi kimbangu atravayaki na nguya ya bakoko ya bikolo nyonso yango toza recommande na bafeti na ye mosusu toliaka badiversité ya banature mpona tolata bapouvoir wana oyo ye alataki ya bakoko ya bikolo nyonso a travers nzakumba mokolo ya lelo tosalaka losambo oyo babengi priere de 4 mpona alimentation ya nguya oyo elakisamaki na mokolo yango boloko epanzanaki donc awa mokolo ya lelo tosalaka priere de 4 priere de 4 yango touti kosala tobengi yango ezalaka 4 prières tobengi yango prière ya le 3 octobre prière ya le 12 octobre prière ya le 13 septembre prière ya le 12 septembre nde tobengi yango prière de 4 so biso tobeti kaka 2 prières mais prière moko oyo boso tozwi moko ya le 3 octobre eza déjà prière de 4 comme si na kosala yango mpe nyonso 4 mbala moko mais nasalika mibale nasali priere de 4 oyo ya le 3 octobre nasangisi yango na priere ya le 12 octobre fete ya bosolo parce que le 12 octobre atokolobela sikoyo bosolo akimbangu kimbangu akufaka te mais papa diangenda akendima mikumba akezwa ekeko na lubumbashi kuna na katanga aye nango na kinshasa babomba ngo lelo na nkamba bazokosa bana Congo ke wana eza nzoto ya kimbangu nango biso tokosa bademarche tobike ekeko wana cercle wana efebima parceke eza nzoto ya kimbangu te donc vouloir upa biso makambo oyo toyeli nde yango wana todeklare cercueil parceque cercueil ebimisaka mobulu ntango eyaka na kinshasa le 2 avril 1960 ezalaki samedi na 16h trouble ebima kuna ya matadima oyo parceke bapapa kiama bazalaki bapapa ebele oyo badeklaraki ke diangenda ndeni okezula biso ebembe na lubumbashi
sans te fongoler, il faut te fongoler. On a tout vérifié, ce qui nous a dit, c'est qu'on a 4, mais eh bien, on a une force publique, armée nationale européenne. Mbamro, babo, il va fongoler un cercueil. Pas privilégié, pas mindé, pas mémé, bien bien, tin en camp, on va bomber au coup. N'abiso vite, on est en train de se faire, le monde va trembler, ton lit découvrir une vérité. Il y a le coûté à papa Diangenda parce que, à Ebagi Makambo, malamouté, mais à côté de la démagogie coloniale, va corrompre, en 1952, va mémé dans l'oulabour, na Kananga. Va comme il va enseigner Makambo ya Yesu, na Bible. Il y a un article à Alexis Bananae, Bananae, qui a gagné le lobe, qui a gagné le lobe, qui a gagné le lobe. To babanda kiye diange na fumalongo akufi yane ki solokela ye dialunga na komi Jésus-Christ parce que abotamaki le 25 mai 1916 après kianga niye le loi ya se transformer abia zanzambe to bité ma son joane kokota bisote parce que lokute bandaki depuis ba papa na bino donc toujours surveiller bino na lokutana et ko lekate meto ko mettre fin na masonge pour na ko délivrer peuple noir. Allo, mon abat, qui zoomzou, n'y a pas de chèque, mon tout le monde a commis un trouble à se comprendre. Koto, oh, yezoza, nzakomba. Koto, oh, yezoza, imwindu. Tiens, yezoza, nzakomba, parce que le principe est en dengue mon côté. Donc, yo, musicien chrétien, zol, bah, yezoza, linzakomba, azali, nzakomba, ils ont erreur grave. Parce que nzakomba, l'oba, t'es que bam, il sa, bam, la makila naï. Nzakomba, zana, la makila te. Mais yezoza, n'a pas de makila, a obligé, binomo, mais la makila naï. Et vous êtes devenus des sorciers. Parce que vous n'arrivez pas à transformer vos matières premières. Vous n'arrivez pas à transformer votre existence. Allez, nous avons fait la propagande européenne. Donc, tout à côté, il y a Congo, il y a propagande, il y a quelqu'un qui est délogé dans le Congo, il y a Congolais. Mais tout à côté, Abraham, il y a Congo, il y a Afrique, il y a Africain, il y a très très bas, il y a qui est pillé, il y a un peu de temps. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez notre propre morale. Vous avez accompagné Bissot dans la véritable fréquence. Il y a un peu de temps pour vous. Donc, je vous ai dit que le repas est le sambo de prière de 4 pour l'alimentation. Il y a un peu de temps. Et là, il y a un peu de temps. Donc, il y a un peu de temps. Il y a un peu de prison. Il y a un peu de temps. Pona ola kisanguya o mvuluzi kimbangu wa zaki na ngo isengeli ngana otobe telaka yango tolo. Pona topu kambuma, tope reveni. Yaba parku wana nyostu. Feti oye abiso lelo le 3 octobre et sa laka 7 jours. Peto ye mbaga 7 chansons. 3 chansons, ya invocation. 2 chansons, ya purification. 1 chanson, ya louange. 1 chanson, ya glorification. On a renversé ma yannion so oyo et zongi saga ba yindo sim. Donc, tu mbi, tu sa yli chiffre 7. Pour na ko renversé ma yle ma benyon so oyo et zongi saga ba yindo sim. Tu mbi 7 chansons a. 3 chansons invocation. Banze mo invocation, tu mbi a ki ilumbo. Kwiza pe va Congo, banani ba mona yo. Et zape invocation. Koto msou pe jouer na purification. Nous avons une invocation, monsieur Toyembi, Vuluzi Kimbangu Wakanga Masambu Benadio, Kilumbu Kimosiki Beni Sukolantima, et ça peut invocation, à jouer pena purification. Nous avons une invocation, monsieur Toyembi, Kembo, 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 Zambia Pungu, Kembo, Siwa Solo, à jouer pe côté louange. Parce que tu glorifié, nous avons combat, tu as loué. Nous avons louange toyembi ngonga yeko kitoyembela mvuluzi kimbangwe ngonga yeko kitoyembela nzamba bakokoma ngonga yeko kitoyembela nzambia mpungwe ngonga yeko kitoyembela nyamuluma wana nzembu ya louange nzembu ya glorification kembo na kembo awana kongo mboka nzambe yeye awana kongo ba message ba koyembela nzambe kembo na kongo kumisama ça veut dire toyembi 7 chansons tolobi feti ya mkola lelo le 3 octobre et ça la 7 jours pe toyembaka 7 nzembu 3 nzembu ya invocation 2 nzembu ya purification. Un zembu, il y a louange, un zembu, il y a glorification pour un renversement. Il y a nyonso oyo ezongisaka
ba indo sima tango nyoso na mukolo lelo tolata kabokasi ya détermination de lié sacré ya bakoko na biso pambate lié sacré ezali na ba reveni na yango oyo tokozwa soki to pratique donc awa ba bi pona to bénéficier reveni ya ba lié saint ya ba parcours ya bakoko na biso et c'est nous tout pratiquaka pour tout bénéficier revenu et ça te yovani ka landa ko zo raisonner au yezu pour faire la qui au bénéficier revenu à yezu te parce que makamone il est kana mboka no te il est kana Golgotha ça nous concerne pas il avait dit mutu tout wa ko loba makamba Golgotha que yezu pour faire la Golgotha za buzoba fimbu il faut ya kolongola mutu mwindu mentalité coloniale wana au comprendre que yezu pour faire la yote azé lokote azé pena nguya te akufa na epete wana ba sele bino film ya lokuta allez ba noir mususu ba tumwindu mususu ba zwa photo ya mundele wana o ajoua ki acteur cinématographique ba tia wana ba ndaku ba zokanza ke yezu ye wana allez ba africain mususu ba ko mo lota na yezu wana ya film mais boza ba zoba parce que yo ba betelo li solo o lo luka na un personnage physique wana o ba obete li solo yo monite concept wana monya te kocho na mutu ba compagnie ya mona film ba tie acteur cinématographique moko wana bojo ngo botie na banda kuna bino ba trike musu ba ko molota yezu ona loti yezu mobali kitoko mandefu ya pembe mais bokosi wana bo lota yezu te yezu n'existe pas jesus a dessin animé to bando lobela bino chaque jour e ko sale pasi o sale mukili nayo a to botem pona ko déloger jésus pona ko laxa ke kimbangu de pasi jésus donc biso ba kimbangu toye to za ba to tembe toye ko longola jésus Dino ba tu bose la Jezi. Biso be akoyate paske fimbo akekele ezo zelaye. Soka ye, alikuwa bela malade anzoko. Bozo linga bo benge na makasi. Soka ye to kukangaye. Me alikuwa zagane teste desa anime. Donk to tiena mupanja soko to olo bela. Elombe mubali mvuluz kimbang. Likunzi ya lobi kope. Likunzi ya elonga. Tama tema kamo ya salaki. Ya ngonde. Tusengeli tote ya mabota nyoso na ba mindele tote ya bangon po bangon bakangakae bazan ba témoignage ba yebike te mutwana azali véritable mutindami me bangon bazuma kama lokuta ba memel biso bisakana ba yote ya ana Congo nzoka ba preve zate me chiko a congolais ko ali ngoba nesko kote ya peki mangu na monde entier parce que atindi biso ko tote ya sangona e na mukili mobimba po ba tu ba reconnaître que Azara yemoko, il est incomparable. Il est un peu comme ça. Il est un peu gouvernement colonial. Il est un peu comme ça. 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 Il est un peu comme détermination des liés sacrés. Il y a un peu comme lié sacré na lié sacré ezali na ba reveni na yango o biso to kozwa soki kaka to pratiquer donc pona to bénéficier ba reveni ya ba lié sacré ya ba koko na biso ezangi to pratiquer to landela suivi ya ba lié sacré wana pourquoi ba kangai kimango na mbanza ngungu boloko epanzana ki yo mutu mwindu o visiter mbanza ngungu te donc to za obligé année mobimba une fois soki date wana le 3 octobre koki lelo na ba konja politique to ndome mabango kuna po ba longola somo ya kubanga ba mindele ba discuter na ba mindele bo e face à face po na ba patela sikoyo oto zo benga lokola bolamu ya mboka po to mona bango bazo obéir mingi na ba loi o mindele bazo ko diriger le bango mais biso soko to ko kata ba mariage wana ko laksa ke nde ba mindele ba fonctionner nde biso pe to ko fonctionner soko mukolo lelo to ndoko mema mwana Congo tout azo obligé toke kuna na prison na mbanza ngu toke sa losambo kuna po na to la ta reveni ya makambo eza kuna na mbanza ngu dans tobi mkola lelo to la ta détermination bokasi tope to la ta bokasi ya détermination de lié sacré ya bakoko na biso pambate lié sacré na lié sacré ezali na ba reveni na yango o biso to kozwa soki kaka to pratiquer ezali mukolo ya bongola meso donc mukolo lelo ezali mukolo ya bongola meso mukolo ya elonga pambate mvuluzi kimbangu alonga ki boloko pe alonga ki ba belge alonga ki ba européenne alonga ki ba américain alonga ki ba arabe
yango wana atika ki maloba ya continuité de programme ete moto moindo akokoma mundele pe mundele akokoma moindo na posote kasi na bwanya pe mayele lisusu par rapport ya injustice coloniale amkola lelo ya mkolo ya bongola meso mwene ezali mkolo ya ilonga pambate mvuluzi kimbangu alonga ki boloko alonga ki liwe mbala kata pe alonga ba belge alonga ba européenne alonga ba américain alonga ba arabe yangwana atika ki maloba ya continuité de programme ete moto moindo akokoma mundele pe mundele akokoma moto moindo na posote kasi na bwanya pe mayele lisusu par rapport ya injustice coloniale misala ya mvuluzi kimbangu nde ouverture ya bolamu ya bomoto pe bomoi na biso mobimba esengeli na biso kolandelaka yango ntango nyonso mpona tobuka bolamu ya chaque parcours donc misala ya kimbangu nde ezali ouverture ya bolamu ya bomoto pe ya bomoi na biso mobimba esengeli na biso kolandelaka yango ntango nyonso tolandelaka misala ya kimbangu ntango nyonso pona tobuka bolamu ya chaque parcours tobandi awa kimbangu asalaki misala ebele donc atikelai biso balie saint bele oyo ezosenga biso bayindo nyonso tokendaka kuna mpona tobenefisiaka bareveni ya bapouvoir oyo ye atikelaki biso ebikisaka bomoi na biso yango tobike misala ya mvuluzi kimbangu nde ezali ouverture ya bolamu ya bomoto pe ya bomoi na biso mobimba esengeli na biso kolandelaka yango ntango nyonso mpona kobuka bolamu ya chaque parcours tobandi lie sacré ya mbanzangungu mbanzangungu koto batiaki mvuluzi kimbangu na prison lelo esika prison epanzana eti lelo prison eza so batongi lidusu wana epanzanaki so tokomi na date ya lelo ata botongaki wana na kushe ya beton nde nini ekopasuka ezongika ndenge ezali ezalaki na lidusu wana parce que bandeko kokanga lidusu wana bazotonga mpo bakouvrike biso bato lelo toya kokufuta makamwisi wana te me kimbangu alobaki makamwisi bilembo ya makamwisi ne nyonso etikali mpo na libela na libela bagenération to ebandeko oyebanda komona yango pe ebanda kolobela me ya yesu eza wapi kimbanga nyati mabanga na lutendele makolo etikala eglise kimbangiste boteye yango te bozoteya yesu do bino bozwa makambo ya golgota boye yango na kongo mpona koambriye biso te toteya makambo ya biso moko na libosolo nango ndenge elekaki tolongwa lokuta de façon mboka ezala délivré donc tolobi ake lie sacré ya mbanzangungu kuna esika batiaki mvuluzi kimbangu mobikisi likunzi ya elonga batiaki na mbanzangungu ezali na bokasi ya kobuka minyololo nyonso ezali lie ya décolonisation ya bowumbu pe ezali na puissance d'attraction ya continuité ya baparcours nyonso ça veut dire lie wana oyo tozoba mbanzangungu koto événement elekaki na date ya lelo le 3 octobre boloko epanzanaki tobengi yango lie saint ya mbanzangungu to pe lie sacré ya mbanzangungu tolobi ezali na bokasi ya kobuka minyololo nyonso oyo ezongisaka mutu mwindu nsima ezali lie sacré ya décolonisation ya bowumbu oyo ewumeli ntango molai pe ezali na puissance d'attraction ya continuité ya baparcours nyonso ya bomoi na ngai na yo toyei kozwa lie sacré ya lutendeli esika babwakaki kimbangu kuna na tono atikai makamwisi ebele anyata mabanga mabanga ana edesina lokone lokolo wana te ya mokolo ya mwana moke ya bebe makolo nyonso ekokaka wana savedi yende aza likunzi ya elonga yesu aza te yango siko verité wana efo bakimbangiste bayeba yango mpo babenefisie mpo bakoteli ye makambo savedi basurcharge misala oyo deja ye aswaniaki nzela siko biso siko toye siko tolongwa surcharge wana to éclairé siko vérité akimbangu etambola na sembo ya mobimba ya bonzambe oyo alakisaki likolo nse ye tobi lie sacré ya lutendele ezali na bokasi ya bondeko to pe alliance na biso na bakoko na biso elongo na nzakumba na mbula mobimba bayindo nyonso esengeli tokendaka kuna na lutendele na lie saint wana mpona kotombola bondeko wana
pona bola muna biso batu ya lelo pe baheba koya sima na biso. Visite de pratique 4 jours par semaine. Pambate Mvulus Kimbangunde asimbi pouvoir il y a 4 points cardinaux. Ça veut dire ba lié oyo to ando kenda une fois na année mobimba so date na ngue koki. Mais pendant que ça sukoyo ba lo sambo peut-être ba délivrance ya ko mema mabota na biso kuna to za pe autorisé il y a 4 fois la semaine mo encore to ko kele pe lu tendeli. Mais un jour na ngue ouvrable ya cérémonie ezala kaka na date yo événement le kaki. Nde to ando kende kuna mais so to bi ke to kende to ke sa lo sambo kuna to ko mema ba to 4 fois par semaine. Oh, tu que ça, le sang boit guérison dans les états, dans la guinco, les kuno, l'église qui magnifie sa bomba. Et dans les états, guérison, bah, malade. Bah, malade, ou, ou, malade, et mon, à la raté, à mon lili, tu que ça, bah, toi, n'est-ce que tu bon kuna. Malgré, tu ça, obligé, y'a aucun d'akuna, une fois, na, année, na, date, yo, événement, salamaki, mais, sur, tu comme, ce qu'on a, bah, kawa, na, kawa, bah, toi, là, bah, problème, tu dis, tu que ça, mais, là, bon kuna, tu kende, na, bah, jour ouvrable, y'a semaine. Tous les sous année mon bimbate mais année mon bateau qui ne pona bénéfice ya biso nyonso li lo ba nzambe bon moi c'est ko wa ba ko na biso e ko tika la seko donc lié sacré ya lutendele ezali na bokasi ya bonde ko na biso na ba ko na biso elongo na nzakomba na mbula mobimba ba yindo nyonso esengeli to kenda kuna mbala moko pona ko tombola bonde ko wana. Pona bola muna biso batu ya lelo pe ba eba koya sima na biso. Visite de pratique 4 jours par semaine. Pambate Mvulus Kimbangu asimbi otozo benga lokola pouvoir ya 4 coins du monde. Ça veut dire lutendele a esika ba chaka Kimbangu na tono. Ba soudé ba tia sidi na kati ba boaki na fleuve Congo place à tourbillon mais ba monaki maye bandi ko toka tono ba kangaki on libanga munene ezindi sa tono na se. Toi, ba bwa ki tonon, na libanga, na kilwa libanga, ezindi si tonon na se. Ebi mi si tonon na se, ezindi si tonon na se, amai, apre, bata la boe, mai bandi ko toka, loko la tozo lamba fufu. Tonon ane bima ki loko la mai, tonon izaki soude ki mbangu na kati na sid, me ba moni ki mbangu abimi siko liko la tonon atelemi, me tonon izaka soude. Mbala moko ba jusko ki mbangu wana, alongwe na tonon, atamboli likola fleuve Congo ne to tambola kana mabele atamboli likola fleuve Congo ti na port ya Marsavko arekuta na ba premier vicariat oba do kengela église catholique o etonga maka tant que chasse salamaka na 1882 ba benga ngo Saint-Anne na Gombe kimba mabima kapuna akuta na monsieur Joly akuta na monsieur Corneli baza ba premier vicariat l'église catholique, oh, il y a Saint-Anne, il y a un peu de vacances, il y a un peu de rideaux, et pas cela, il y a un vitre. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, en 1922, à Tambolagina, Coco Machua, au Bengala, André Machua. André Machua, Azali, Sundi, à Brazzaville, tribu Moreza, à Brazzaville, bah Sundi. C'est André Machua, Azali, Sundi, à Brazzaville. So André Machua ayebani comme ba premier évolué de l'homme noir parce que ba kangaka bango na deuxième guerre mondiale ba memaka bango ba ke bunda bitumba ya deuxième guerre mondiale ba latsa bango ba tenir ya infanterie militaire tamba bundi bitumba ya deuxième guerre mondiale et sili bango ne makoma ki ba premier migrant en France donc en voyage en Paris oh nazala boende ba tulelo bazo kumisa poto ba koko wana ni makenda kuna na boumbu ya okebunda bitumba ya deuxième guerre mondiale koko André Machua to bengi koko Machua bango to mabundi bitumbe sili ba komi ba premier migrant na France na Paris wana ba eko sala société amicaliste des originaux de l'Afrique équatoriale bango mo bazaki ba kondina yango mais ba mindele lokwa balinga lokuma mutu mwindo ye banate ba kangaki koko André Machua ba condamné à mort na prison ya Ouragama ba koselie makambuke asali inculpation de monnaie sikoyo makambo lutende la église ki mangisa zo bomba ba ke kuna ba longoli tono tono wana ifo isonga tono ye keboke cha tono na nkamba te mise wana mino bosali wana eza mise bozo tongela biso parce que bilo konyo so mundela yibeza na Europe tant to retire to récupérer ngo par rapport ya jugement o eso ya to samsa ba mindele to zo ba bikeko ba art tout
Oh, ils sont en Europe, ils sont partout, dans la Suisse, dans les États-Unis d'Amérique, ils sont dans les musées. Après, ils sont dans les disques, ils sont dans les tribus, dans les tribus. Oui, ils sont dans les tribus, ils sont parce que ils sont dans les musées, dans la province. Pour nous surveiller, si vous avez un peu. Donc, le roi a mis la mise dans le monde, il a papa la mise dans le peuple congolais. Il a mis la mise dans le monde. Il a mis la parce que il a tout le monde en Europe, il a mis la mise dans le monde. Il a mis la place. Donc, il a mis la mise dans le mais ton nom, il faut ezonga. Chaque fois, ceux qui tournent, ils ont dit que ils ont besoin de ton nom, ils ont besoin de l'outil, ils ont mis en camp. Pour ça, bon, se défendre en 2021 centenaire à Kimbang. Centenaire soit à Kimbang, mais lorsque vous votez, Annie. Votez à Bissot à Yézu. Parce que Bissot centenaire à Kimbang, tout ça, la 21 prière. Tout voté à parcours, y'a Moubimba, Missanion, soit Kimbang à Salaki. Tout ça, nous savons ma belle. Donc, tout ça, ma cambo est belle pour la délivrance universelle. Y'a tout étendu de la terre pour que mon amour qui l'a donné et qu'on tremble. Parce que dans l'eau, vous nous allez dire que, Mundele, aussi la loco la foule foule la savon c'est que dans l'oua qui m'a en 1934 dans l'oua qu'on a qui sangani a tellement qu'il coule en maï à côté le bogo na kacha maï a bimisi savon a zali coule en maï a tellement boy mais à côté le bogo na kacha maï a bimisi savon a vu savon a foule a foule a foule a foule a foule qu'il coule en maï n'a tellement foule foule tondi na ibali a ici mundela habitalande bo aussi la loco la foule foule la savon et si la galicole ibali. A côté sur le bobo na kata mai, abimisi elamba, elamba na mumonya lata wana, azwaka mokuna na loa, na 1934. Na bako ngon na 1921, kimbang azagine elamba wana te. Parce qu'il faut tout le bebo, solo ya makamwa kimbang, mais bango bazo beta histoire kimbang na tatonima, ba yibi ko defini ba parcours na ete, bazo limite, kako ote kimbang na 1921, apa ba tchaye na train pour ba meme wap. Parce que là-bas, au moins, en 1921, ma camoufle, au bout de qui m'a mis en train, à l'objet, avant train, qui est pas bien là-bas, n'en a pas. Un mensonge. Parce que, ma parcours, à salaire, qui n'a pas congo, ma tchèque, n'a train, t'es pas bien qui chasse ça. A disparaîtra, qui n'est le 3-11 mai 1921, jusqu'à le 6-11 mai 1921, n'a quoi, n'a pas ta coulouse, aïe, au bimana mata di mayo. Après, vous andez sur le kangaï, wana, tine, bah, mais ma qui est équateur. Ti ne batamboussier, ti baloubumbashi, parcours les amoulaï, mais bien vous falsifiez ma solo, pour la balisa ma tambouana par rapport à la famille mouniato, ou bien vous créa. L'Irobanza, mais bon, moi, c'est quoi, bah, quoi, etc. C'est quoi, dans la loutende, les atobiques, qui m'ont à koufate, à démontrer que vous cassez en sa combat, c'est que ton nom, oh, boken, on en kamba, il faut les on gawana, la loutende, parce que place ouane, tikali, place moko, tobanroya, mokili, mobimba, pour la kosimba, ton nom, wana. Kosambela kocha lokolo na bilembo ya mobiki si pona to changer fréquence ya bomo ina biso pona to se délivrer to longwa ba binyololo oyo e blokaka biso nzela to kangola bomo ina biso mobimba pe bomo to na biso donc ton nom ezan na droite banda kuna na kamba kamba bo comme ça déjà Jérusalem parce qu'on est bozu ton nom boke cha mosu na Jérusalem te boke jo bilembo ya Jérusalem ya Jésus ezan na Israël bo cha kuna na musée na mino parce que bino bote ya Jésus bote kimbangu te koma boke jo tono na lutendele boke cha kuna na nkamba tsiko explication ni bo pe sabato parce que bote kimbangu te mais bote Jésus bote iba na Israël tsiko biso ba kimbangu de toye to bi ke toye ko jo bilembo na biso to la ki sa peuple na biso pe toye ba nini oto ko jo so ki to landeli ba makambo na nyof. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un lié sacré à l'outendele, et Zali na Bokasi, ya bonde ko na biso, na bakoko na biso, et longo nan sa komba. Lié d'alliance, donc il y a un lié sacré d'alliance. Nambula Mobimba, ba yindo nyonso, esengeli to kenda kakuna, pona, ko tombo la bonde, ko tope ko tombo la alliance wana, pona bola mou na biso batu ya lelo, pe ba eba ko ya sima na biso. Visite de pratique, 4 jours par semaine, pour m'battre, Mvoulous Kimbangu, Asimbi, Otozobengalwa, pouvoir, il y a 4 points cardinaux. Tozali, na lié sacré à Kinkole. Lié sacré à Kinkole, et ali lié sacré, il y a guérison. Il y a toutes sortes, il y a pas malades. Et Sengel, n'a pas eu d'oignon, so, balé kakakuna, mbalamoko, nambula mobimba, pona, totombola, pour notre tambola na lusansu ya mvuluzi petolata
bokasi ya kobikisa bomoto na biso na babokono ya milimo pe babokono ya musuni pambate bokono ya mulimo pe bokono ya musuni pona ba traitement to ando kende kuna deux fois na semaine mokola mercredi na mokolo ya samedi ezali significatif. Ça veut dire, il y a sacré à l'outendel et à Kinko les années. Bakangi qui m'a le 13 septembre 1921 à Bakongo, devant le conseil de guerre, il y a un juge aussi, un capitaine Tiz, Basambi s'est condamné à mort. Qui m'a dit que bêta message à juge aussi, mais ça n'est qu'à 4 parties. Bah tiens en prison. Condamné à mort jusqu'à le 3 octobre et l'élo. Bayoki lo kitwa kake beti prison panzani kimbango na bimi alaki ba mindele mtu mwindo akoma mundele na posote kasi na bonena maele mundele akoma mwindo ba moko ba mindele pesi bango kanda ba bite muto yo il faut to contrôler cerveau na et ses os la malam ba kangisko kimbango wana ka na kobima na ya prison wana mbanza mu na date ya le 3 octobre ba lekisie na l'info ba ke na na ngieba ba kotisie na zamba ki santo ezalaki le 3/11/1921 basali autopsie bandana mututi na libumu bata bo cerveau ezate michopo ezate poso pa mbara nzoto kana misuni poso na misuni ba fabriquer siko kwa moko ya nzeta bois noir ya 9 mètres ba juye ba poser na kwa wana le 3/11/1921 ba ke poser kwa wana na village ba benga mbata lelo ba benga mbata kolozu kwa ne sala ki 3 jours molili ekota ki monde entier. Na Congo moli le kota ki na kanre djafti na matadi. Mbamu wa kimbangu wana alimwe na kwa le 6/11/1921 abimi na matadi mayo. Na matadi mayo a explique batu makambu ya kilongo wa bakoko. Ifoto vuzo landa kuwana oyo bazipeli libulu ya bakoko poto zwa kamupepe wana ya peve ya Congo. Mbala moko ake lubuako. Lubuako ezali liye sakre ya chesseres ya kolongo la chesseres. Et c'est comme fou mounion sur l'Afrique, ma bande au Koutana, dans 1570. Et voilà, on voit un congo, ils allaient dans. Un autre dernier, la place, on a le bois. À partir de le bois, on va lander, on va rater, on va gagner dans l'outendele, on va boire dans le fleuve Congo, qui m'a mouana, abimi dans ton nom, à tamboué le golan, ma ti, na port, y'a Maxavko, au Koutana, monsieur Joli, na Corneli, on va dire ma première vicaria. Y'a église Sainte-Anne, où est Tongama Gina Gombe, dans 1882, dans la naissance à Kinshasa. Tanga bimikuna bakangi ya lisusu bapese na maboko ya monsieur braconnier. Monsieur braconnier kombo na ye monsieur Jacobis. Abande ko tambo na mundu ki moko babengi Moser Sengande. Ye mtakanga ki mbangu sikoyo ba memie na nzete ya boulevard du 30 juin oyo ezali en face na ancienne ambassade ya Belgique. Ba tie ki mbangu wana ba betie masas 9 coups de balle ki mbangu bandoyo ye mbanzembu. Nzete fongwa mi kimbanga koti na kata nzete ba chaîne ti leleza na nzete ndenge akotaka na kati ba chaîne pe koti na kata nzete kimbanga na bimi ba mona kinkole esiko siko na oloba tanga bimi siko na kinkole akomo biki sabato na ba maladi ya sorti nyos tu après ba lande siko kuna ba ke ba kangie suna kinkole il faut bazo msaye ba yene na ndolo esika tele misaka siko kano rapide likola mai ayisu ba mindela lobike na nzambe na bino na naleki na nguya. Avant, et l'on a mené le mois la maille qui est monter en marche. Mais, et quand on a mis le mois la maille, qui m'a mené le canon rapide, ou avant, et l'on a mis le mois la maille qui est né, il faut voir sa réponse. Nan zambé, nan bino, nan aleki nan gouya. Bah, m'indé le bao talana, monter en marche, mais, et l'on a mis le mois la maille, et l'on a mis le mois la maille. Si m'a répondu à qui la question, n'a que oui, nzambé ne m'a aleki biso nan gouya, nde et sika, alors, si vous avez reconnaître que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit donc vous avez dit que vous avez dit que événement avez dit que vous mike mike ti abimisu set kimbang bazong se suna lutende le vous avez ngulu que vous mike mike que vous avez dit que abimi mundele na suki apembe aprende sikoyo azongaki kinkole amatingo mama ngengenge. Mabanga ya pembe uti likolo na sanze kweli ye azuli banga moko alati awa na kingo nde baiki kokanga eto na kiti na ngomba mangengenge ba memie kwa muti bakena embala moko mbandaka
C'était ça le parcours. Donc, on a mon pimba et ma kambounaye, on a encore sa vie sur sa tête, et on a panza, bonne nouvelle, on a pona, l'opposition, on a mon kilimon, on a zon de sabo motone, en place, à l'on a la bouzoba, y a ma kambouya bana Israël, ma kambouya Yezu, ma kambouya l'okuta. En tobi, lié sacré à Ginkole, qui m'a montré comment il y a Ginkole, nous étions à Obezawana, l'église qui m'a dit, c'est Zakuna, y a mon aîné, ma clotiga, nous étions à Wana. Tokenda kuna soto keka kuna ba bengela biso ba militaire o toko makuna te pe biso to zoya poto sa lo sambo to joa lu sansu ya mvuluzi to la tabo kasi na parce que abi bisika bilembo na nyo su fo ba na Congo nyo soto komaka poto la tanguya solo ba africain ba ke visiter Golgotha place a Yesu ba joa te loko mokote muto a créer na Congo azate o akenda na Golgotha pa a Yesu. Mais tu as vu que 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 tu parce que na ba Congo ba bota ki ete kasi ba lokota ki e pa papa moko ya munyanga papa kuyela nzazi na mama Louise Makese munyanga na papa kuyela nzazi muyombe ba mba lokota ka mwana yango le lot tripotage koti na makambo ya kimbangu ba yombe ba lobia za muyombe ba nyanga ba lobia za munyanga ale ba tumshu ba uche kuate ba bisingombe ba mope ba e ba falsifier famille ale ba zui makambo wana nyonso tu ba tripote yango ba komo pesa biso sango ya lokuta. Il y a un mot passé dans la vie, et que si la TP est dans le bac, ça m'attend, on y a sous tant que tu régles ma cambo, on y a sous tes zoloba. Donc, lié saint qui est collé, il y a un lié sacré, il y a guérison, il y a toutes sortes, il y a des malades. Et c'est ce que nous avons dit, on y a un peu de kakuna, on y a un peu de mboula mobimba. Pour nous, tout le monde, dans le sens, il y a un voulouzi, pétolata, ma kasi, il y a un kobi qui saka, bon moto na biso, na babokono, il y a un limon, pe bokono ya musuni mais pour na ba traitement soit ko ta mutaza maladie mon boye solution ngwe zo mona zeto bito ke sambele kuna na lutende na kinkole toza permis toza na permission deux fois na semaine mobimba mkola mercredi na mkola samedi te gozoa lié saint ya ndolo lié sacré ya ndolo et sika bakata kimba omike mike ezali lié sacré ya multiplication. Et si quand vous louez Kimbangu, à la kisaki sept faces, ya mobimba nae. Et sengeli ba yindo nyonso, ba kenda kakuna, mbala moko, nambula mobimba. Pona kolata, puissance, ya ko multiplier, ba makambu nyonso, ya bo moto, pe, ya bo mo inabiso. Donc, awa nandolo, ils appellent lié saint, ya vous louez Kimbangu, parce que, et si ka o ya bima ki sept Kimbangu, awa, nandolo. Abimi seti kimba ngupe atelemeli ba mindele bobomi o ya bimi alobite o bobomi aza inosanga ye. Na bimi saki seti fasi na ye ao. Na isi kwa ndolo ya ngoto bengi ya ngo ezali liye sakre ya multiplication. Esi kwa mvuluzi kimba ngu alaki saki seti fasi ya mobimba na ye. Esengeli ba yindo nyonso va kenda kakuna mbala moko na mbula mobimba. Po na kolata puissance ya ko multiplier ba makambu nyonso ya bo moto pe ya bo moyi na biso mobimba toza lié sacré ya Dodoma. Lié sacré ya Dodoma ezwa mi na commune ya Lingwala bisika mvuluzi kimbangu avanda kimbala mi bale na bokomi na ye na Kinshasa na 1917 ezali lié sacré ya stabilité kuna to ando osala losambo ya stabilité esengeli na bayindo nyonso balekaka kuna mbala moko na mbula mobimba pour na kolata puissance ya stabilité. Ça veut dire Dodoma ezali aveni mais ezwa mina commune na Lingwala. To otinda délégation kuna ba ke filmer le biso et sika voulu ce qui mbanga vandaka. Parce que to tinda da délégation ba ke na lutendele ba filmer ki ba mabanga ba makambu ebele donc sala de Jésus salam. Siko to otinda susu délégation ya Jésus Kinshasa ko kende pona ko filmer le biso lupangu o kimbanga bande ko vanda tanga koma na Kinshasa pour la deuxième fois parce que alonga iba Congo na 1917 parce que bakimbangisa bazoko se kimbangu makambu ke o kimbanga tika mama mu yuna zemi nzoke za lokuta to lobike kimbangu azayine mobala mama mu lute mama mu lu
azaki na mobali na ye na boma babotaki ne mwana mwasi donc azaki mwasi a libala na boma abomi libala na ye kuna akimi na mwana wana moko ya mwasi o ya botaki na mobali wana ya boma aye na kamba akutani na papa ya baliangenda komone papa kapata kupenda yende mutsuko abotisi mama mwilu deuxième mwana na kombo ya kisolokele na 1914 Erwana na bakuta na kimbangu te doba ekuta na kimbangu na 1914 na kanali ya tata mwasi na bango kombole mama Kinzembo do mama Kinzembo azali tata mwasi ya papa diangenda azande ko ya papa kapata kupenda papa waboti ba diangenda kimbangu asali relation na bona 1914 akuti mama mulu na bana mibale kisolokele mwana ya papa kapata kupenda na mwana wana ya mwasi kutuja o awutaki na yena na libala na yena boma après kimbanga komo yo visiter bango parce que abikisaki tata mwasi wana après maman mwila yo bota esu na papa kapata kupenda dialungana le 25 mai 1916 na 1917 kimbango akena e Kinshasa akenda Kinshasa nzela kimpakasa parce que avana na mbanza sanda na kimpakasa abeti makolo makolo yo bima kota mikondo bosawa koto ba bimisa ba kimpuka ya bakwanga Abimela koto wana aye premier lien na yavandaka vandaka na njili. Na njili avandaki ava Saint-Thérèse. Quelque part wana en face place batongi hôpital ba chinois bomona de makadame ye ekutani na rompwe moko ya mukie ebota mabele pe e place wana ya rompwe parce que mbango ando vanda e koma fulu parce que bon négliger ba lien ya kimbangu bo pesi ba valeur e pa ya ba yuda. Albo bénéficier nini. Soko kimbanga koma wana na njili na 1917. Wana papa diangena na aboti, abotamite. Papa diangena abotamite na 1918. Wana kimbanga zakadaya na Kinshasa. Siko na Kinshasa komi na 1917, avani na njili, wana plas matongi hôpital. Yaba chinois, akwa longo yana na njili, akevanda siko plaso na zolo ba na dodoma au. Na lingwala. Pembeni ya raibo, pembeni ya wileri. Mutu azwa kie pwa kekoti sayena musala wana ya mbila ezalaki papa otozo kubenga loko la duma aza muteke yende mutu azwa yi kimbangu tango kimbangu ye ana dodoma na 1917 yende azwa kimbangu na 1917 ake na emba la moko otika ye na otozo kubenga loko la na musala ya pelzet musala ya wileri nde kimbangu akoma yeko sala kuna na makamu oetali mafuta donc il faut tout soso la toye ba réalité ya parcours ya mobi ki sipo na toka ngolama ya ndo bige lié sacré ya dodoma ezwami na commune ya lingwala ezali bisika mvuluz kimbangu avandaki na mbalami bale na commune na bokomi na ena mboka Kinshasa na 1917 ezali lié sacré ya stabilité kuna to sa losambo ya stabilité esengeli bayindo nyonso balekaka kuna mbala moko na mbula mobimba pona kolata puissance ya stabilité ye sacré ya centralisation ezwami kuna na njili avant Saint-Thérèse en face ya hôpital chinois kuna tosa losambo ya centralisation esengeli na bayindo nyonso tokomaka na esika wana pona tolata kabokasi ya centralisation ya on le loto mouni même ba politicien ou yoka failu a outi bitambola tambola soka ye meeting na Saint-Thérèse na njil mouzo ye bate makamini neza kuna asko tozo dévoile ke mboka wana Congo azana ba place ou yoko zwa ba reveni ya bola mwabu moto na biso soki to yebi paske koza ka Congolais ya mouno kote ya malo bate mezala Congolais ko yo ya definition ou ye bape mboka na yo ezana boka sinine makamini ou yoko sala na yon Mais si vous avez un Congolais qui a un peu comment gérer le Congo, vous avez un peu gérer le parce que vous avez un peu organisé la vie sociale à peuple. Vous avez tout et commis la coterie. Si vous avez libéralisé la vie à peuple de façon à se retrouver dans le revenu, vous avez un peu de temps, vous avez un combat à Pesaki. Donc, vous avez un lien sacré, vous avez un lien sacré à centralisation. Et les alliés place au Mvuluz Kimbangu avanda ka première fois tanga utiba Congo na 1917 à commune na Kinshasa eza pembeni ya face et pembeni au place batongi hôpital chinois hôpital ba chinois avant Saint-Thérèse place wana izana to lakisa pe to cha ba misala do ba place onyo so lo ba za ba place obiso to ko sécuriser on to ito récupérer le tendele to récupérer dodoma ba place tu ya Kimbangu eza biso Et l'église qui m'a dit c'était parce que bango banda avanda nango ba comme ça on a ba place touristique ya ko liaka mbongo pona
convoi misali bota na bango mais absolu ba makambuya ko lia mbongo te metozo ba makambuya lobiko ya tout un peuple lobiko ya mboka mobimba lobiko ya bayindo nyoso. Voilà mon mkyo to linga to loba yangwana to kozwa lié sacré ya matadimayo. Matadimayo ezali matadimayo ezali lié sacré ya délivrance ya Congo ya Afrika pe mokili mobimba contre ba magie, contre sorcellerie, contre fétiche, contre franc-maçon, contre toutes sortes y a bah loge négative, peut avoir une puissance d'absorption y a comme là bah explosif, qu'au bloquer bah armement, bah bombe, peut azali combattre la stabilité y a mobimba qui nous a dit y a voulous kimbang. Ça veut dire matadi mayo obiso de lobaka ezali marché mondial des esclaves noirs avant la naissance en Zanzibar. Bah mindele bah kanaka 65 prophètes noirs na 1717. On a remémoré bango bando mais mabango wana ba tchebango place wana ba kejo transport na ba Congo et goya ba memi ba twa ba kati bango mai ba memi bango na Rome kuna bando kangaka ba esclave oyo ba olo ba mwanza mimpum so ba kucho zo benza kumba ba kanga bino nyos tu ba esclave divine ba ke na bango kuna po ba memi bango na Rome ba boto bango ba secret ba makambo bango ba zaki na ngo kato ba komena ba kokwana place wana 1717 ba kokwana ba zaki 32 basi 33 mibal donc 32 prophétesses 33 prophètes, Bachelet Baron a fait sa caisse bien fermée pour pas même avoir une Rome. Quand on bâtit la place, on a beaucoup de gens qui ont été là, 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 qui ont été là. Si vous avez un peu de temps, vous pouvez vous faire un peu de magie, vous pouvez vous faire un peu de sorcellerie. Vous pouvez bétonner les boulots. Vous pouvez vous faire 4 portes, est, ouest, nord, sud. Vous pouvez vous faire un peu de l'église qui est en train de se faire. Vous pouvez vous faire pour la Congo, il y a toujours un passé. On a dit que pour la Tobé, il y a même un rebelle dans l'Est. Si on a fait un peu de temps, vous pouvez vous faire un peu de temps. Et vous pouvez vous faire tout le monde. Les États-Unis, vous pouvez essayer. Na ba France wana ba roloba esusté donc mon pépé ka roto fomo elanda kuana e ko bouleverser makambo mon kili mobima e ko bebi sa magie e bloqué na ba arme e zo ko absorber ba puissance négative nions tout e zo ko mela na ba explosif zo tala bola mon ko ba pèsi biso ko ki magniste abomba nda kuana to kenda ki wana to esi ba roto fomo elanda ko pona Congo e bonga ba fundi biso o to za ba politicien to ye ko bukanda kuna bango ba kanga biso to sala prison pona nda kuana. To comme on a centre d'accueil pour notre discuter makamanda kuana. To kutana na bango ba yebi makambo bien. To bika ko ngwa ve bonga photo fo mulanda kuana. Ba ngwa zo bo manda kuana. Menda kuana ba benga ngo gâchette de la grande puissance de gloire. Roi Baudouin ya kawana. Na ba mobutu na ba jangenda ba kenda ki kuna. Roi Baudouin tanga ya ki kuna na matadi mayo alubaye ke kimbango ela envoyé ya Nzambe. Alubaye te ke kimbango envoyé à Jésus. Mais jangenda semisi makambo ya kimbango envoyé à Jésus. Yango ezongisi valeur ya kimbangu sima soko biso toye ko eleve valeur ya kimbangu wana pona to beneficier na mobima ya ba parcours ya misala nyonso oyo ya salaki lelo ba Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko pona mkoa lelo to suki wana to tombeli ntekela mu ntekela mu ntekela mu na bakoko nyonso bolei bolamu botondi nesengo donc to kuta na bino mkolo ya le 10 octobre to ko fete autozoko benga loko la 56e édition ya Koko Mangongele ezali fête ya savoir après le 12 octobre les susu tokuta na bino pona to lobela bosolo ya kimbango parce que le 12 octobre 1951 ezali mukolo o bakosela ya kimbango makamke akufi na Lubumbashi ba mindele ba tripoter makambu ba fabriquer ekeko ba yeko pesa yango papa diangenda yango ayeko tia yango na mboka nkamba kuna ezo loka Congo to vi po Congo ebonga il faut tomber sa cercueil wana c'est pas le corps de Kimbangu. Kimbangu n'est pas mort sur le placo du 4 janvier. Kimbangu na 1951 le 12 octobre malwala be fongwa maki Kimbangu akota na kata malwala ba aiso ba mindele boloko na ngesili na kesangisa bana bilaka bakuya pona kokangola ekolo Congo pona kolongola bokeseni nyonso oyo ezongisaka bomoto na biso sima butu pe moyi oboyi bakoko fimbwa kekele oswani na Congo nzala na libumu liloba Nzambe bomo aseko oya bakoko na biso ekotika la seko ntekelamu ntekelamu na bakoko nyonso bolei bolamu botondi na esengo.